bloqué. Bino ne boko tia kimia. Maloba nyonso ba papa bazaki koloba. Même loba mana 21 eze pa na bino. Biso suki tokolukango tokolukananga na maboka banani. Bino ngana za pre. O ezali ke ba papa baloba kete. O elobi nkamba o ekomwana na nkamba. Mokili mobimba fo balanda yango. Bayoka yango. Aloba ka be aloba ka. Tuko kokisa biloko wana to kokisa te. E bandi deja. Monde fubalanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Merci, ma combat totalement tout le monde. Tout va le premier partie de la matière. Est-ce que tu as une deuxième partie, à forum? Tu as il y a théâtre. Groupe théâtre Mbangis, ensuite le GTK Nkamba. Dans le GTK Nkamba, à vous le plateau. Merci. Na kombo tata mwana pe molio santo je Kimbangiso ye na kanisi tokomi biso leso tumu kwa lelo toyebi tango na biso ekoko toyoka kama same pa ya bana biso ya jeteki Nkamba na yango titre ya théâtre na biso ezali pona nini ngai te kaka ye na yango tolanda yango na bokebi nyonso jeteki à vous le plateau. 2, 3, 0. Ok, d'été. Eh, bano iwe, bakewa pinsampi. Pagile. Pagile. Mama. Okay. Bozala tiango na ndeko na yo. Mama biso na tozoya.
tambola te mama bengi biso. Nazo tambola te. bokende ki su wapi yango boye bay panda bosali Bonjour maman. bonjour bowuti wapi Bon, ngana kendaki kotala na mwa misala oyo ezalaki kosalema quelque part awa. Chantier na ngawa na nde nakendaki kotala nge namonaki l'équipe ya ekolanda nga kuna. ça va d'accord nga nalobikaka mpo namona bino te nayeba oke boza tata motu Biso mama. merci lokola namoni bino wana D'accord. mapo oluka petit déjeuner bongisa petit déjeuner mpo to déjeuner Botikala ko déjeuner na bino ngana natala na makambo naza na yango kuna te. ya bongisa table kuna mpo biso to déjeuner Mama. oye ota biso Mama, Mama, merci. kuna kasupa kutina ndako Mama nzala mikolo misatu mobima tozolia te. Mama. Tozolia te mama bana ndenge baza boye soyi nyonso na munoko ekauki. Nzala mama yango na ye osunganga salaka ndenge osalaka mama. obongisi petit déjeuner wana ke bongisa ma mpo satika ata ko déjeuner na ye Mama yango nalingaka nzambe. Mama nzala. nasaka soko okeleli oye Musi azolobisa nga nzala mama. Nzala ezolobisa. o déjeuner mama soki oye apa ndeko nokobika kaka Mwete mama. Ay, mama. Ndaku nde kitoko penze. Mama ndaku kitoko boye. yo mpe nzambe osungaka kokozwa obongisi tokenda ko déjeuner mama Mama. Dando. Mama. koyimayimaka te nzambe azali Mama nzambe ngo azalo dia. osungaka kozwa ata ndeli Est-ce que yebaka penza? Nzambe oyo. Nzambe aza injustice. Yango mama oyo penza. Via mama oyo ebongela nini? Tala. Mayonnaise. Bleba. Chocolat. Beurre. Avocat. Habité. Ce qu'on dit, on a servi. Quand on déjeuner, il connaît messa. Mayonnaise, blema, beurre, maki, sardine, miliki. Musu banani. Oh, wataka na mapa pesa la chocolat. Biloko wana nyos déjeuner. Fufu ezagite. Soso ko tumba kuti ya munene tal na meta nyos déjeuner. Sikoa soso na bolena ina mapa. Mama na mapa. Mama pertie. Musu yiwa vele ekika bwena lipa. Mama. Kwamba te ndapa batu yaya na tali kaka. Nzambo yo. Te. Sikoyo. Tala kanda moko na nango ha. Tene lorote. Ba peso ta bilorote. Aya. Moto moko pa madesu kaka yango wana. Moto yi wana zo ba pe 3 kopo. Yo kasi na ndako ko bima 3 kopo madesu. Soto ka kotala. Na bosenga nga yote friska. Mais ça a la vérité ba peso nini. Yaya. $100. Hein? Donc mbongo mama na zo bimisa. Wani
Mungu ndiye vraiment. Sikoyo. Oyebi wana chance na ye. Wana chance na ye ambaza ndenga pambola mutu na mutu waize lembo na ye lembo nini saka ba mususu ba yebi ko sambela to biso ba sambela wanga mapambola ba pas ma sanga to bani nzaba za injustice ba priska nzaba bosa na kabreto tena le kampo na ye kama matema mabetala omoni nzambe akokelaka azelaka ngonga ya moto posa lela ye soki okotela mpenza na bakoko na biso bakoko bapesa lisese balobi ndeke nyonso bapumbwaka mbala moko te ndeke doyo ozolanda nzambe asolo yaya otobelelaka nzambe makambo opasi oyo azomona yo ozokakola lisuku yokolembisa motema makambo wana oyebiikoloba nazala na place na ye oyebi pasi tikaaboye explike bien yebi pasi onga na moni lobi nalali nzala nazalaka na mbongo 3000 francs yoka 3000 francs na nalobi nini nalambela bana biloko napesi mwana 1000 francs bapesi poisson nasali programme nyonso akesomba poisson bapesi ye moko sikoyo moko na bana 5 na okabola ndeni to nake nazongisa poisson mama nalobi nanga so oza mbongo te kende osomba 1000 poisson yeni 1000 poisson 1000 poisson ni ezamini mamae abi nangaki esomba ndakala comme ça mwana azwa moko makama nde mwana wana finina te wana pasi te okaotikopesaka nzambe mokuma ozongi kama bondeli ntango tofukamaka tozosambela tosambeli biso nyonso opambola yo bapambolonga batiki sikoyo oyebisanga totika nzambe tokobondela bongo otikenge voya pondo mama kamsuka kinkengi tala kinkenge eza mbongo matuni yo kinkenge eza mbongo mama kende kaka kinkenge eza mbongo mabondeli eza te soko ozomona likambo clair te ifo loba soso balobi oyengela kinkenge yango te ya bato nini na minute ekongola kuna bapesa kutu ka mala mbongo na minute ata $500 soka kolenga te mama wana etali ye mateya lokuteosimba te ata maye so omoni mabe fo loba ozomalobi na se lisumu nanini nzaba kosala babiloko nde wana oyebi ke fo totiaka ngo mpe na libondeli mama libondela nini likambo ezaka libondeli tolobaka sanke injustice te nzaba mpe aza makambo apamoli misu azolia bia bato mosusu baboka na fulu mama na maloso misu baza na nzala oyebi kutu ekoti te vraiment ofaa onga onalingana na ngai ete ozoyoka makambo toloba te makambo toloba oyokango te ke problème kurana oninga kotamakambo français ezana nini bozoloba nini eza boye Wani prof wana. Alobia ata mokutu ngokutu tala makana. Na kopona kote lote futo lukande tusani to benga na prof wana. Mini bozala toujours makanisa mabi bon babo papa. Boni yo. Yo mama baba yela sense mo. Mwana omila ko sapene ko. Amila kisapene na mona ka. Kasi ni poza mayele ngoni baba watu. Boni boko. Siapata. Kwa? Poza mayele ngoni baba tela watu. Kwa sababu watu kumba wote ngoni baba na pale. Okasi poza mayele ngoni ona sabatuni. Kaka yone batela kayo. Siapata. Baba pisa ku mais tu vas dans l'ensemble. Yele kisi. Ensemble, ce que vous posez, beaucoup dans le zobe, et comme là, si ya, maman qui est là, yo mtamaye, le foyer mtamaye, la kisi bisiki maye, la kisi, maman qui est là, bon là, qui t'a sur la dernière,
bakate akasema kukumba kete poni kana yesa mayene mama Alex Bisonil mama na kudewa sawa ilo ila ubitsani loba nafanya nyewa bila babu tokani ye mwana mama na bango alela ye azela mwana akapalinga kola soye mayele ne bayane balana sakata ne libala balana nyona ebosima lelo eto sanini to ke pa bango to soigner relation to ke so munenze akesa mwa bango ke ba soigner si to soigner relation to sengi bolimbisi mama to se ntela mai to se to oyebi mama bango lelo mama waza Nzan, ngapela nzembo wewe makake. Nazali na bino na likambo. Nazali na bino na likambo. Ngalika mona nzambe. Ngalika mona nzambe penza. Po isabeke manzembo goya kala nazali na bino na likambo. Ngape likambo na nzambe. Pona nini? Pona nini kama meshe ni? Jasi. Mama. Yaka. Fresh. Allez. À moi, français batabe ya passe bandi. Oni boyoko. Tcha, ngali kamuna nzambe. Mame jena ko bonga bongo te. Pala nini? Don nzambe wa yebi kama mame jeni ya ko yeba te. Ah, oni bo. Tala, one flash. Flash is again ata ma oli shobo musegoni. Flash. Wamane lo wezawa ngepe singa pasi. Ndena kenda kanda mama jeni esala kanga pasi na sepelaka tendenge na mondi ya bonga bongo ozoka atande ma osali sabiso tini mapesa biloko na oka mtema kanda na sepelaka te maman elle a la raison ekas jamais na koza na yaza na mutambo bala za modola ka bango fo bazana mba msoto zana ngo etala na ko kidaki atika batu bango te fo bazana ngo mama esimba mama ba conseil opesaka ba conseil yo pesa na mona nga conseil ma bo pesa biso tie mama ya mwana wende ya sepela na biso conseil ya malamu ka o ba ndenge ni biso nyoso na ndenge biso to nyoba makaka kaka bango bazala na ngo seki liponde leko mati ngulu esimba te sina lobi nzamba triaka wa biso mantsengi ya bango ya bien na lobi boya yo kende na ndaka mame jeni voilà zoba camarade na ba mibi wana okende ko boyi ala penza mamolo ipine zaki na oyi baya koza na mtafia malonga kate moko yo omani mwana na mbali wana sala makasi ya kwesa ye mama sara lo ka de sale akasa ka bambo yana osili sa mbongo na bango nyoso ya biso nyoso bango mbongo ka po ani ngaku davasi mama ala ana ke sala lo ka se sala bango kaka ya bango sala na ka biso po ani sala to le banzama wa kelaka mambe jeni ngona mokida bonga azala la vie kitoko bosala oni boyoko wana zala likamna nzambe kaka bango bazwaka biso tozwaka te pona nini kaka bango biso te est-ce que biso tozala problème bango kaka bazwaka biso te pona nini nzambe aza kaka moko to aza mibale te nzambe aza kaka moko ayebi koyebisa nga maladi ye mwana nga azobala do mwana abala mutambongo oyo ngai bana bavona kaka na ndako na tongo matembele na pokwa pondu dilendi ya samedi esimba te Debo mama yaka
esimba te ekute kosimba te panika bango te esimba te mama baloba mama balukana mama ngai yo te mama tata ngai nazila mobali mama nanga kabali solo mwana sepela kasi mpona kende omoni kande na telemia mama biso nyonso tokomi kaka na nzungu wana bango kaka te biso mpe ifo tozwa mama zila na nzungu wana biso mama kasi wana nazokende te mama nga nalingako mingi mwana nga oza kitoko vraiment kaka bote ndenge ezonga mama baba basambwa yaya mama kaka ndenge nazoloba mwana ya mama egeni azobala mpe kobala azobala mobali ya mbongo nabosaka kutu mwana mama Sylvie mwa debo ya mokuse wana tanga na université ye wana nde azobala mama tuma debo ya mokuse mokabala nzambe nzambe mwana alonga te mama omoni kasi wana azoloba te omoni mama nga mpe na bali oloba wana nzambe na ngai ye okomi mama mpona nini kaka bango biso te yaya okokende po azobala sikoyo mwana nani mwana mama egeni mwana wana oyo aza na boye yaya ngai nazotinda yo ozolanda nazotinda yo nasi nasali nyonso kobanga na yo te mama osali ba nyonso nasi nasali mpona nini kaka bango biso te ndenge eza nozokende kuna ntango ozokoma kaka linga mwana mama egeni wana très bien mama oyebi ke na rate libale mama yokaka mama na rate libale ya poto mama okolinga ye donc nyonso ya mwana mobali wana ife koma ya biso toyei kolaka bango te mpona nini kaka bango bazwa biso tozwa te eza nini bavatiri bango balopangu bango yaya ka nde nalobi mama na rate mobali yanga ya poto mobali wana mpenza mama akibala nani oyebi akibala ma Jeannette mama mobali wana ya sami wana azalaki ya ngai azalaki ya ngai olinga kaka mwana kande nalobi nakosala ngo mama so nakanisi ya sami wana azalaka ya ngai yangoni likambo naimokomonakoboye te yangoni likambo mama nakobayani ma Jeannette napekana bango ya solo mpona nini kaka bango biso te ozala mobola makambo ozala na mbongo kutu bapele kutu nazopema te moke bapele bos honorable bakombo bopesi ngai ebele nini kaka yango ndako kimia boye nde nini Joyce yango mpe kei bango na comprendre bango te ake wapi Gilles oui bani malamu made boboni bien bani naza nanga malamu kaka yo ozolobalobaka ye moko bato baza te mama aza te baleki baza tozaka ye moko we nauti esika na nga nasalaka wana tana boye tino lengalenga boye tia bana pukwana na beza bapoussière yatanga belikamu toza bandimi kosimbaka longakologique epolapola vanda zela papa zaka mpe tendresse vanda ozolengalenga ebele boye yamani église loba kasi olobi nini tana boye nalonano mama nayebi so kosimbaka te nasiplano fort obosani kekala te nazobala
oyoka kite etikala kika dimanche oyoka communiqué ezoleka te bala nanga na Deborah oyeba kite mama Deborah na maudite wana j'ai tala est-ce que mabe oza mabe te oza mwasi kitoko menga na ke osepela na Deborah yoka kabisa yo Deborah na mwana baza ndoki kobana mama na bango neba Deborah balia tata na bango siko yo Deborah mibali nyonso alingaka tena oyebaka papa moko boye Jean papa Jean kufa ah bon po nini alingaka bana Deborah yebisanga na yoka malamu Stella soko balika Deborah na yebisa yo okeli pembe wawa okeli sacrifice donc soki na très bien soki ezalaka na conseiller mbelema etengama te tala ma kufela mbwa bana ngai munga so balinga na biso passe na nase sili bana ngai mabeli ya Deborah azandumba azangibi mwana anyaka sese Nicolango 12 maîtresses misère. Ah bon? Baza bando kilabisa yo. Kozanga koyeba penza liwa. Eza liwa ndambu. Liwa ndambu ji bana ngai. Bon. Zela. Tika kosilisa na yo maloba. Omoni esika nanga na sala kawana. Ata oyo kutinga na zo milobela donc makambo elekaninga mingi na mutu esengeli na engagé bana misala pourvu ke nga nazala kaka superviseur bango basali nga na keka na tali misala ndenge ezosalema basala malamu to mabe vraiment na yango olia biso kovanda lisusu awa mingi bazobenga nga telefone ezovandaka kimia te tokende ka esika na nga oyo nasalaka wana nakoma mokanda $1000 na $4 kandezala bongo yango papamba omoni papa bangi na ngai nabangi na yo papa kanda napesa yo pesa mama obangi na ngai papa badebona te debona naza maudite obangi na ngai eya nzambe alimbisaka kaka mpo masumu mpe soki elege epesaka charge omona kaka kolobaloba wana ti elino surtout masumu mais eza mpasi nde siko elobisaka motu bongo donc nzambe acomprendre kaka mpo tala kaka apona bato mosusu babongaka yo pena ndongo bengaka nde Mapriska si mabonde loki yungula esimbi mabonde nyo esimbi yangai ya sunzambe siku atali kote na omoni ndela biso nga binza matriaka mabonde liseke yoka ni siko siku yoka ni sike palo babongo ku yoka la yelinga bongo so balo bibo ko sexana mingi tele bana oyebi nini non sibele nani kamona bite vanda ka toloba ate weza masuba vanda loba kasi na obi boy oyebi mobali no wana oyo akala na kenda poto nazaka na mibale beye bakendaka poto me babalabala kuna loba mobali nini John mobali no John oyebi John bolinga na makasi wazani akufa ndeni kasi nini kasi lobaka aye oluka yo ozawatu amazele kezwa yo tokende yo tokende yo mabondeli yokani nzambe Johnny tokei kope simbi
Na yake la simu ndio basi te hanzaze. Yo foi baka solo là pas John. Yo solo ka bien au soigné pas John. Na ufuta ngaka kie. Ngasa sana. Ufuta bien. Mais faut futa bien ba mbongo mikete. Taye wana mwita sepela. Comme ça quand ku ko banga te obongisa na yo. Yala ka. Mama, ayana bakombo ala yamvoala kombo mulunge tosomba ventilateur tosomba biso ventilateur courant des amours passer ta groupe électrogène yana bilokos ça va bien que ça me valise Mama zagade azio libonela yakani yamba banda te poussière ma papa triple ka voyage na no yete amaro changer apia na jande ni kala na yebe ki kala yango na kaka zagade vende venda mbeloni bilo no linga kalana ya bokoko ni pondu angula wana na yebi tena mwenye simbe ya OK ça va simbe libati ya ndi mchambu Keksa poisson ya kotumba. Comme le bata pote boli ago le mogo. Kala poisson ba benga la mer. La mer minene. Amlela. Yambala nako na shamba. OK. Yo vanda wana. OK là. Ça vanda est la bata pote. Maman, ça va. Ndenge bino na Afrika bo vivre ndenge. Yambala ndelo bana bo magana balo bane wana na poto kaka penza. Mamenza. On a changé le modèle na yo. On a changé makambo nyonso, voiture eza na mai kuna. Soit nyonso tout pour na changer la vie na yo. Eloko na ye pesa pour na joyeux makambo nyonso to balana makambo sila. Mama nzambe, yambala ozame la voiture. Rombo. Kobanga te. Sotokela poto. Nyonso visa na yo kutu makambo nyonso passeport de na salaki. Toke na salon. OK, ça va. Un petit salon na mona ngwa. Na tena na valise mbala toke. Mama lazien nzamba ya mabandeli. Et justice ma bandela banzave lo nga yoki. Mane ina zunda poto na ba parfum poto. Bato poto ba ya kande to bana ka fieri yo kanga wala zia mbala. Moi mwana nga yakale. Debo, maman. Manevre moi pour nini? J'arrive. Moi non français coli. Yo que j'arrive. Moi nanga ingo. Mais démarche. Mwana nga mayele. Maman de moi. Nga lingami. Mais faut tu monde la même moula ya papa abino fazo atangai. Mwana. Vandawa. Oh la vie. Siko. Mais bité yebisa na classe kuna zambe ni moi. Mais bité yo bima non ka première de la classe. Oui, na bima toujours au premier de la classe. Yo pe français. Maman, le problème c'est quoi? Maman naza vraiment dérangé. Le problème c'est quoi? Nicolas naza bien te maman. Nicolas na bila te. Ni kasi. Ni. Bon. Na la plus le rapport ya ba mina nga ba classe ni parce qu'on est comme on comprend te maman. Classe. Oui. Ba camarade no. Oui, ba camarade na nga nazo comprendre te. Ba ki c'est besoin ya ina ka boye. Nazo soin ça ba te. Et donc bon on se de non bon, je ne comprends même pas. Tu comprends il n'a pas likami ba. Maman nazo comprendre te. Bazo lubela ngai. Bazo ke kana ganga bamsu likambote akangeli ngai kanda. Bon nazo comprendre te makamune ile kawana. Maman elle a plus le rapport mais. Non maman ne ba okana. Il litre essence bateka combien? 3500. 3500. Bon almette. Bon nazo occupé bango te maman. Nazo occupé bango. Non pas almette ça va combien? Maman almette ça sur 100 francs wana. Maman bon 3600 c'est pas le silence maman makamune. Maman
paka. Tena ope sombongo. Sombela ata 2 litres. Ngango no ke tumba. Mama nazo peso sombongo ke. Sombongo mama, pesa mbona ke sumbe sas pour makambo na ata la osubo ete. Bonjour maman. Bonjour maman. Bonjour. Vous allez bien? Très bien. Mama, omoni ba camarade na epse bango bango wi. Hey! Boye ko mitika bo sali bien. Boye penza bo mitika. Mais ça les fois sombela ngesa. Non mala bino to. Mama ke sumbe sas ka sigo tondenge. Maman. Batindini no. Obo ya bundisa lisusu. Mama. Dona ni sombela déjà essence ça. Maman, teto yende biso mona limbisa biso. Tebi biso ki biso satela kaka le aka na biso. Maman ebika tuzala bien na de maman. Satela on ebika zaka ndenge. Maman, biso mama de fote. Teli biso pena. So ebite satela mwaza ndenge o kote la kabino. Maman, biso yebite to Maman ndenge so makambo satela so boyete. Mandaka bana bo mwa to na maman. Tika lelo. Tayo moko mama. Satana, limbisa biso mama, limbisa biso. Camarade, biso mo yebite. Limbisa biso mama. Tu sais maman singa biso bo limbiste mama. Madame les Français. Madame les Français la biso sale. Maman te pardon maman. Tu simba yo. Limbisa mama. Ma mère. Zamba le baso te se on bolé so ko limbisa. Vous avez pour nini? Non c'est on bolé tala mabele. Debo yaka. Mama basengi bolimbisi osomba esute tolimbisa bango kaka totika bango bon nalimbisi bino tika mipepe mabe nalimbisi bino boyamba silika bona limbisi bino Bazaka ba camarade na. Mais oyebi mage na limbisi bango ntima nange eza ka bien te eza na lâcher de na bango omoni koza mayele yokinga confiance eza suna koza na confiance na bango te po mutu so babandi yo déjà bon foza ne mayele c'est ça les problèmes kolanda bango te eza mayele penza na classe foza ka makasi mwana ngai na sepelano makasi poso oyebi na koloba français kolakisi na français yaya ça makasi mama limbisa biso. Azo ba biso bana la biso ba français. Mama, les français boni. Siko mwana pena lelo. Mama banzolela. Apesi confiance. Atunete. Mama, c'est ndé zabo lobi na tongo. Ba ko ba to kama ikala tongo. Beso ma ya propre. Sikoyo alinga ka kokita mai te. Tamai na suka batinga ma soko leader ya milaki saka. Ako madame les français. Mo yebite mama. Obi na tongo. Obi na ndako ko eloko isa. Exacte. Le mo ki classe te. Le classe ça. Ako pe cours profaner ça qui 3 heures. Donc elle a besoin de maman. Lobi ne to linge le bu. Lobi fola la mama. Lobi fola. Lobi eko inda mama yo atuna kite. Lobi ya.
bala ngai ke moko alingaka bala na mwana ndako yango malili boye yango Debora aza wapi ndako yango kaka kimia Deboe Debora ndoto nalotaki vraiment mpona nini boye nzambe Debora Masivi boni wepi mama boni yo naloti ndoto moko vraiment na ndako no mabe naloti mabe oloti nini oloti nini naloti Debo mama zena na oluka na Debo nazoluka na mwana yo oloti nini naloti vraiment mabe kaka naloti vraiment mabe oloti nini na ndako na nalinga bato bayaka boye te mbote mama za malamu naza bien nini nabandaki nazalaki nanga na ndako nabandaki kolekana kasi fa olekana bongo yosani na nzela mai nayoki ka babomi moto kuna nake kotala me namoni bambala moko namoni ya Debo omoni Debo asali nini koloba boye te akufi Papa Simon kosala jete na Papa liwa Simon kombo aliwa kokufa Papa Simon jete na botika mwana na ngai mwasi nzambe na ngai mwana wana nongola wanga soni Papa Simon mwana moko Papa Simon mwana moko nzambe na ngai likambo nini nanzela mai likambo nini nzambe na ngai mwana wana likambo nini nanzela mai boye likambo nini nzambe na ngai Papa Simon boye nzambe na ngai kote na ngai nzambe na ngai nzambe na ngai zala kimia mama zala nani kimia te mama zala kimia nzambe na ngai o likambo nini nzambe mama banga sakanelaki biso mama batuna ete azwi mwana nasi matanga eza kuna toyepa bango toyepa te yo tokendeni toyebi te sika kapatalipa bakolela te te otosala nde nini kasi yo keye na yo ti yo ezala likambo nga na oke te soko tosala ndeni fo tokende biso bakamarade na bango fo tokende nobanga butizilasela soko tosala ndeni oyebaka tosalaki ate oseka bolimbisi kosi monaka tala mpo osala bacrise ya lokuta popula ye tokei yaya tezela na somba seye tosombelonga mawa tosomba vix otipakoya vix tosomba vix yaya fo tolela tosomba vix toke mpa bango toke ngona bato mabe bakufia bazwi bazongela suna quartier na biso te botambola na quartier na biso mpe boza mpe kolobaloba nini yango baya nini ekomeli bango
nayeba pe kuduta na quartier na biso bobandela sutia baza mangwe bana basi me mbangu awa soki nayebanga tala tozonga na biso pema fort maya moto yo otokisa maya moto na quartier na biso yo pe keba na obalukela yo mama na ngai likambo na ndeko mona kaka boye eluki bato bakufi mpona nini ngai te kaka ye mama batazaki na mbongo na malamu mama nasambelaka ne nzambe asolo nzambe apamboli ye mama na ngai ye mama wana akufeli bana na pe babomi bango chance kutu mwana nga biki malamu kutu mwana nga tika neka libala wana soki mutu nzambe apamboli mama na nga mpona nini te ye kaka ngai nzoka bapambolaki na bango mama wana mbongo nezalaki nango ya bien mawe mama debonga nzambe mwana nanda mulaya tata na mwana ngai bono ba français mwana nga nasinga ndenge bono ba français mwana nga naselinga mwana ngai yo likambo ya ndenge nini likambo ya ndenge nini mwana ngai mwana nzambe na ngai mama mwana kama mama likambo ya mama likambo ya Debora mwana ngai otika osimba ye mama osimba nzambe asalaka injustice bato baza na bambongo ebele ifale kutu bana na bango bakufaka na bango moko bakufa bango mama bakanga ya malembe mama vana kasi bana batambongo bakufi te kaka biso babola mama yakovanda nayebisaki yo nzambe atriyaka mabondeli ya bato mama tie bomi yaya apimelinga mbongo bata mbongo kutukoleke bakufaka biso babola kutu tala biso babola asilisi angai mabaya kutu ya pasi mabele kosomba kutu pasi mitema ya mabe likolo ya baninga mpona misala ya nzambe koboma bango se ejeli likambo epai na nga mingi balobaki te soki ezalaki nga likambo kai nasala abele nasalaki te lokuta na yo ndeko oza lokuta mingi balobaki te soki ezalaki nga likambo yudas asala masiya nasalaki te oza lokuta bomesana kokosa nzambe mingi bokosuka na mabe linga ndeko na yo
totonga lingomba ya kolo linga ndeko na yo totonga lingomba ya kolo. Na kombo tata mwana pe molio mosantu soki bosepeli bobeteli jeteki maboko. Pona nini ngai te ye ngana yo to mituna ngana yo to kede ko developer yango pona nini ngai te kaka ye nzambe asala mutu na mutu na likamula ye tobota maka mutu na mutu na dati na ye memba mapasa babimaka na moko te tangu susu mapasa lipasa moko timba bimi le msu na 8h05 tangu so mona nzuzi amemi pe mamati na 8h25 pona nini ngai te kaka ye ngala bino tomitunana tosilisi boye na komba tata mwana pe molio mosantu amen amen. Ndeko na yo na komba tata mwana soto sepli tobetaka jeteki maboko tobetaka maboko tolani mateya makambo oyo ezokosalema tosalemaka na komba tata mwana petiti mosantu lelo ezali mardi le 16 juin 2026 tolani mateya na biso et par papa révérend Maloude Mamfana Jean-Pierre. Il y a sa secrétaire national, il y a Ishiki Anan Kamba Ilusuremi, Atanso Namikandami Balé, Atana Exode chapitre 20, verset 1 à 17, alors 12 préceptes, il y a Lingomba, Mukane Yami Balé, Matthieu chapitre 21, verset 43. On connaît ça le bela kete na kolongola bokonzi awa epana bino na pesango na libota mususu tokolanda pe na place à forum na bando na biso ya jeteki nkamba masano oba tkolakisa awa pona mini ye ngai te tomoni ndenge elekeli babomi batu awa pe ezokosalema nyonso eza mateya toreso na parti sociale nkamba oye bajene oye na komba tata mwana tata mosantu biso nyonso toza bajene toza bandimi tata mosantu azokosengela biso tokotinda biso toza mabondeli makasi na mabondeli kuna nde elongo na biso ezali kuna nde tobondaka bitumba nyonso lingomba soki ekoma boye mpona mabondeli bitumba ndenge na ndenge soki toza kolonga ngo na mabondeli biso mpe tolemba te na mabondeli kote touti toyebi te mipaya tozokende toyebi te mabondeli ekokomisa biso mpe ekolongisa biso ya mibale ntinsani oyo eza programme na mokolo mwa lelo oyo tokosala ya bakan ekozala préparatif ya kimbela na biso ya ntinsani oyo tokosala na le 23 juin donc yango tosengi na bakan biso va na bakan tosala makasi na ntinsana na tosala mosala malamu po ete le 23 otoza na ntinsani ekomplete kimbela na biso wana po mosala esala malamu
mukumba ya botongi Yerusalemi biso kaka ifto kufa nango mutu mususu te. Lingomba na biso tozwaka lisungi to aide na libanda te. Pamba te ce que je aide na libanda il faut opesa bango pe. Yango papa mfuma ndongo. Papa ngena kuntima aboya biso moko to kufa nango to misala to mitongela yango lingomba basoko zula ndakisa. Donc nsinsani ya lelo ekozala kimbelekela oyo tokobomba pona le 23 nsinsani oza le 23 so tokangisi po bosala esana malamu. Opération $10 pour la sombi toli à chaque jeune. Il a essayé de lelo kasi lokola pour la sangisa des opérations à la fois et ça passe. Bon jupe et ça mon boulot. Yango opération $10. Il y a tol et que la date il y a le 30 juin. Le 30 juin jeune nyonso matana $10 na yo. Soki okoyate pesa na chef de kanayo opération à chatol ya biso ba jeune pour biso nyonso toza bandimi nyonso basa ba jeune. Donc $10 ya à chatol pays na le 30 juin 2026. Opération Lakisa Nganga Nzambe. Opération na e matipe. Vi makambo eza lebele. Yango ba mati ba date. Donc opération Lakisa Nganga Nzambe ekosalema pardon le 26 juillet 2026. Kolatsa Nganga Nzambe ndenge okokeli. Okoki veste oyenango. Okoki chaussure oyenango. Okoki chaussette, ba chemise, ba pantalon, ba gants, makambo nyonso otolataka yo ndenge okokeli. Jeune lukali pamboli kolata Nganga Nzambe. Chaussette, chemise, ba gants, ba sapato, ba veste, ba tenue pastorale. Okoki nango yaka nango parce que lipamboli na yo lipamboli na ngai kolasa Nganga Nzambe eza lipamboli. Donc wana ekosalema na le 26 juillet 2026. Le 4 août. Le 4 août dans un mois. Sanza moka etikali ya juillet. Le 5 juin déjà, le 5 juin, donc, tous au contraire, sans amour, il y a J.E.T.Kali. Parce que le 4 août, juste au début, il y a Sanza. N'est au pèse la toyebi. $10 à misala toyebi yango. Biloko défilé toyebi yango. Bikateli nyonso ba chef de camp bazana mikanda wana. Mais à partir mardi prochain to bando ko rappeler bikateli wana awa. Ba misusu to te belé ba vona ba chef de camp. À partir awa oza pèlerin obanda komi yoko la déjà to ko lekana nini, to ko défiler nini, to ko sala nini. Le 4 août biso ba jeune ya Nkamba. Biso bandimi ya Nkamba. Tout jeune, tout courant qui mbangis aza jeune tomi bongisa libela pour être fait na biso ele ramalam na bakam bikati les ali mais après to bando kotanga yango po mutu nyonso ayeba ke oui le 4 août to na biloko boye to kosala boye. J'espère que dans le 4 août na sanza moko o etikali malamu to liaba nzeta bololo to chepsa tata molimo santo. Pour les 4 réunions, na ba cadeau phare, na orgamas, na biloko tout, et ça, mikanda ezali et pas chef de camp. Donc, to salango, to sal fort pour être
makambo na biso etambola malamu. Tozali ba jeune, tozali ba courant kimbangisi. Elongo na biso ekozalaka na mibeko. So tosimi mibeko te, tokolonga te. Tata Molimo Santo, Papa Simo Kimbanjangani, alobaka na biso boye. Tata Nzambe okosala bolamu penza bolamu ebele. Kasi soko bebisa mwali ka muke abosene bolamu nyonso wana. Lokola biso to mipesi nakotonga Yerusalem. Nakosana lingomba. Bikatri nyonso o papa oyo azoko senga na biso. Posa papa nyonso oyo azoko senga biso. Tuzoko kisango azane sengo na biso. Azo seple na biso. Pamba te misala zoko mona na penza. Kasi regre moko mibeko nde. Toshima mibeko. Totosa mibeko. Poto longa. Mateye bele ekoma ko sirigile. Sala misala. Na misala kuna au kansila biso to okota te. Waisa mateye te. Tango zo sala misala tika masumu. Totosa mibeko. Oui, azo seble na biso. Ne alobana biso ke sok osali Tata Nzambe bolamu mikasi soko bebi sikaka mwali kambo moko bolamu nyonso aboson esika yango nde tozokende biso bakimbangisi. Tosa musa makasi totosa mibeko tobata yango po tolonga po aseplisa biso. Donc naozo bakura kimbangisi patrimoine oyo ya se ya mokili mobimba oyo nya likolo epesamela Tata Simo Kimbanjangani. Yesu apesa ngo na biso. So to longe batona bakozala banani. Tokozala ndenge nini. Mais toni na mibeko. Bolingo mibeko misala ya ngonde clé base de 3 comprimés là. So to simyango oya bonshibso akopesa biso ngo. Je ferai de vous des personnels qualifiés dans tous les domaines. Pas présent na habité soki aye na mukanda wana. Oye Jacques o papa ngenda lobela article sur lobi attention ko tanga kelasi te o bi ko tanga te o bi ko komate o zuka mo mukanda wana phrase mo ko tanga balangi nyosa mo kilimo bimba na ba nyama na ba wei na ba ndeke o yebango e sikangole tozo kende yango azo samso toza makasi na mibeko toza makasi na bolingo toza makasi na misala kolona kobokola toyebi yango ba o tozoya ba tour ke olongona oye tour tozwaka programme epa papa Mfumu Mbanza papa Nsonga Nzila papa Mbenza Kane Andre. Donc soko ye tour tongo abana sima oboni okozwa place okosala mosala nango biso ba jeune manam to sima mibeko to batela yango to komi nesika elatel to zo répéter elatel to bon c'est elatel na biso. Remarque mususu likambo ya suki na mandefu tata azana suki mingi te tata pe abomaka mandefu te. Suki ebongisama pona ba mama. Mama fo azana suki ebele ya milai. Mais jipa ngo na foulard. Yo tata oko bomba suki ebele te mandefu ebele te. Owana epa na biso eza mobeko. Donc biso ba responsable ya ba groupe. Tozo mona ba groupe ebele ba jeune ebele bazo bomba suki ebele. Mais yo responsable zo mona zo tala. Ozo ko sala te. Il faut ça la suivi dans les Cambouans. Responsable ya groupe mouvement associé service. Au moni batuna yo basina suki bele. Ba jeune, ba choriste, azaba nani, zo bango teya bango to landa ndenge to mo centre lingi. Poto landa yango kaka oyo Nzambe alobi iyo to tosa. To simba mibeko po ete to bonga. Soto simi bogote toko bonga te pe toko longa te. Papa esi alaksa so elateli. Bilamba auto monak ezamba
eza basini nango sini boye elobi nini papa ayebisa biso sini boye na elamba elobi nini donc nyonso wana eza bascience fo totosa oyo tata no centre azokolakisa biso donc tata okoza na suki ebele te na mutu o mandefu ebele basuki krepi ya bulukutu bongo te tolanda mai bazokoteya biso po ete tobika tolo oyo eza Yelusalemi papa mfuwa mbanza pada lunganaka ngani abanda koloba boye kote mususu ata bavoila ngani ata batie désordre kote mususu mais Yelusalemi okotia désordre te désordre ekozala te Yelusalemi nde modèle donc biso makambo libanda ekota nde awa te donc biso bakonzi ya bamouvement asope service tolandaka bato na biso tolandaka bana na biso ndenge ya bacomportement elateli evandeli propriété ya nzoto wana okobengama mutu malamu totala makambo yango ndenge esengeli mpo nde totamwisaka milimo ya bana milimo ya bato milimo nyonso yo responsable mema yango na misu ya tata Simo Kimbanjangani yesu asepeli yo mpe olongi bana balongi nzambe akosepela wana maloba ya papa mfuma ndongo na nzoto mbele papa na ngenda kuntima papa na ngenda kuntima tema lui ngai yita ngana lingaka yo mokonzi olongi bana no balongi ngana sepelaka makasi donc biso batamusi twana devoir makasi ya kuencadre bana ya kuedike bana tokomi nesika opesa ni mbote bajeni oye malili mpe eza nango te bajeni oye Nkamba oye papa oye biso toza ba héritier ya bomengo nyonso mokili mobimba ya sena likolo ya biso pamba te epesime tata na biso tata Simo Kimbanjangani abomelaka biso te na kosala bino bato ya minene na mokili mobimba na badomaine nyonso bokozala kasi mibeko toza bajeune totelema biso nyonso topesa mbo bajeune oye ale totelema topesa na mbote biso nyonso totelema toza bajeune totelema topesa na mbote na komisa to abule na kombo ya tata mwana totelema santu mes tovanda na biso mbote ezalaka sina bolingo so balibi totelema ata ozobela rhumatisme telema kaka po traitement nde yango wana soko tosi yawe alongoli pasi nyonso wana otamboli mpe bien kimbangisme oyo tosengi na bandeko na biso ya mangomba mosusu banoki mbangiste so baza biso elongo bakotelema biso bandeko na bango topesa bango mbote bandeko ya mangomba mosusu so baza biso elongo batelema tokopesa bango mbote tobeta maboko topesa bandeko na biso mbote na komisa tobuli na kombo ya tata mwana totelema santu merci bandeko bovanda bino tosengi na bakambi nyonso ya ijiki na niveau nyonso kobanda général tina selili oli boso bozala te po toidentifie bino soki obiki ozalaka moko na bakambi esika ovandaka oza awa na rencontre telema elongo na biso komite ya ijiki nkamba nation nkamba totelema bapesa biso mbote bajeune nyonso totelema bapesa biso mbote bopesa biso mbote nango biso tobuli na kombo ya tata mwana totelema santu merci bovanda na bino tosengi na banganga nzambe kobanda tata mama lungi tata mama selo tata mama pasteur biso toza awa totelema biso bana topesa bino mbote banganga nzambe oye totelema topesa bino mbote topesa banganga nzambe mbote na komisa tabuli na kombo ya tata mwana totelema santu merci bovanda na bino nkamba oye bajeune oye tokomi na suka totelemisa mokonzi na biso numéro 1 papa président national tokosenga na papa diacre Léon Kisilu Meso le blanc
yazali président national ya Ishiki Anankamba tulunuka tata wasongentela toko anambote beta maboko to pesa tata biso mbota ko pesa tabule na kombo ya tata mwana tatu mo santo mas tata luta contre la fula machine ba telefone tu diga ba telefone abis na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo kimbangisme oye tozali ko répondre malamu te atako malile ezali mezali ngonga na ye o to traverser ka période oyo ya elanga nazongeli kimbangisme oye kimbangisme oye kimbangisme oye Église universelle. Nkamba oye. Nkamba oye. Nkamba oye. Oye, oye, oye. Yerusalemu diampa dikundanga tata nzambi fumu Yesu ye tata mwanda velela. Bajen oye. Bajen oye. Bajene, oye, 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 espoir de l'église. Papa Simon Kimbangu Kangani, oye. Papa Simon Kimbangu Kangani, oye. Papa Simon Kimbangu Kangani, oye. Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velel Wazola Walembizola Buna Dena Yani kaka ebeto bien ebeto Yangalala Walembi Nuna Yangalala Walembi Nuna slogan nyoso fezana na Kikongo to kota français na katete nazongeli yangalala Kikongo ezala mobimba bandeli tisuka monoko koloba na mokili mobimba yangwana ndenge papa mulimo mosanto alobela yango na 21 tokozonga na monoko wana na Kikongo na kombo ya tata mwana pe tata mulimo mosanto na kanisi baito yaki na bandeli ya programme na ndenge étape oyo papa secrétaire auti ko sukisela tolandi biso nyonso insistance na nzambe na biso ezali na ntina ya mibeko ezali likambo ya malamu batata pe ba mama soki totali ndenge mokili mokomi lelo ezaka na esika moko to na lingomba moko ezali kotanga mibeko na mokili mobimba na yebi pete soki mangomba mosusu pe ezali oyo etanga mibeko lokola biso na yebi te soki ezali donc bazali kotalisa biso ndenge esengeli na biso kotambola esengeli na biso kovandela esengeli na biso kolatela mpona kozongisa biso na kibomutu likambo ya mibeko batata pe bamama ekopesa biso makambo ya kitoko ndenge papa dangi nazalaki kolobela yango ntango nyonso soki asimbi microphone mpona kopesa maloba epai na biso bana na ye azalaki komashe mote to azalaki kotia mai na monoko te papa dangenda azalaki kolobela yango mente falobi makambo oyo misato bolingo mibeko misala soki bonéglige yango
pasi na bino ekotikala kosila te. Donc tokozala na bomoi moko pasi likolo ya pasi. Nzambe déjà assez à prévenir biso. Bongo lobi soki ngai na longi te batata pe ba mama na kobenga manani. Ezali lokola mwana bapesi questionnaire na ba réponse mbala moko mais mwana wana asali examen à réussir te. Ndenge biso bakimbangisi tokozala considérer soki tokolonga te. Alors na likambo etali mibeko batata pe ba mama tokomeka kotanga mwa nkoma oyo naza document oyo naza nango awa makambo papa dangi na loba esengo oyo eza kozela biso bana na ye soki tokobatela mibeko na kotanga nyonso temi nazo kozwa baparagraphe kaka maloba na papa dangi ezalaki à l'époque tout temps tozalaki na appellation ya Zaïre ne pai tango wana papa dangi na apesaka message oyo technologie ezali peza kosunga biso na ba archive ya kala boye tozali kozwa yango papa dangi alobaki boye. Les messages de son immense papa Joseph Dangenda Kuntima, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste, le Zaïre. Le Zaïre situé au centre de l'Afrique est le pays choisi par mon père Simon Kimbangu pour y naître. Mboka Zaïre, ezali na katikati ya Afrika, ezali mboka oyo tata na ngai Simon Kimbangu aponaki po ete abotamela kuna. C'est le paradis terrestre, les lieux où habitaient Adam et Ève, là où coule le miel, le pays que le bon Dieu a doté de tout ce qu'il fallait. Ezali paradiso ya mabele, ezali esikato epai wapi Adam na Eva bazalaki kovanda. Kuna nde miel ezali koleka lokola pompe. Ezali mboka oyo Nzambe atiaki biloko nyonso oyo esengeli. Même si vous ne me croyez pas, mais un jour vous me donnerez raison. Wana papa dangenda. Paragraphe aliboso na sauté na kei na paragraphe na ya misatu na eteni ya suka. Alobi boye, comme ressource lokola nkita, le pays regorge les richesses que le monde entier n'a pas. Lokola nkita mboka na biso ezali na matière ebele oyo ba mikili misusu to mokili mobimba bazali na yango te. Il y a d'autres choses que le bon Dieu a cachées et réservées pour nos enfants. Ezali na biloko misusu Nzambe abombaki pona bana na biso. Un jour, notre pays sera dirigé par des personnes choisies par Dieu. Et vous verrez comment les gens vont venir l'envier. Mukolo mususu mboka na biso ekotambolisama na bato oyo yeme Nzambe akopona e bokomona ndenge bato bakoya kolula mboka na biso. A continuer na koloba boy, chaque province de ces pays a des richesses qui ne sont pas encore découvertes. Province nyonso ya mboka na biso ezali na bankita mingi oyo nanu emonani te. La découverte de toutes ces choses dépendra de Dieu. Pona ete bankita wana nyonso pe ko monisama yeme Nzambe akosala likambo na ye. Il sait quand il nous le fera découvrir. Yeme ayebi ngonga ya kotalisa biso yango. Raison pour laquelle j'ai toujours dit que vous avez la responsabilité de diriger ce monde. Nentina wana na lobaka na bino mbala na mbala ete bozali na mokumba ya kotambusa mokili oyo ndenge pe jetika yimbaka na nzembo na ye. Vous dirigerez ce monde dans tous les domaines. Je ferai de vous des personnes qualifiées. Donc, ezalili sekite aventure teme ekokokisa makaka ata eumeli. Et même l'Angola, le Congo-Brazzaville et le Zaïre deviendront un seul pays, qu'on le veuille ou pas. C'est ça la réalité. Et la Congo-Angola, et la Congo-Brazzaville, et le Zaïre. Bamboka nyosona ekozonga mboka moko ndenge tozalaki na bandeli royaume Congo.
bolinga te yango wana nde bosolo likambo. D'ailleurs, les jours à venir, pour entrer dans ces pays, ça ne sera pas facile. Na mikolo mizali koya pona kokota kaka na mboka oyo ekozala penza likambo ya matata ekozala na PTT. C'est un pays qui sera conduit par les hommes qui connaissent Dieu, qui ne peuvent pas avoir l'intention de verser le sang de leurs frères et sœurs pour accéder au pouvoir. Ezali mboka oyo ekotambolisama na bato oyo bayebi nzambe pe bazali na makanisi ya kosopa makila ya bandeko na bango ya basi pe ya mibali te mpona kozwa bokonzi nzambe ye moko kotelemisa bango. Comme je vous l'avais dit, la première république de ce pays était pour Dieu le Créateur. La deuxième fut celle de son fils Jésus-Christ. Mais la troisième république appartient à Papa Simon Kimbangu. Lilobana Papa Dangina Zako Lubango maintes fois a appelé na kati na mukanda na ye a répété yango. Nemana lobaki na bino ete république ya Yambo ekozala ya tata Nzambe Mokeli. République ya mibale ekozala ya mwana na ye nkolo na biso Yesu Kristo pe république ya misato ezali pona Papa Simon Kimbangu. Pour y accéder, il y aura de sérieux problèmes et longues transitions. Biso, tozali suffisamment informé, bana Papa Simon Kimbangu, mayema samazali ko lekana mokili. Tozana biso ko sutukate na baye bazali ko bomba to babateli malako ya papa na biso, surtout pour bana ngenda. Pona ko kota na mboka yango, oyo kozala bisengo ya bisengo, pona ko kota na mboka wana pardon. Et que vous avez un problème à ma casse, peu de transition que vous allez à Molaye. Pambate, Yango et Zali, parce que cette république appartient aux gens qui ne versent pas le sang. Aux sorciers, aux magiciens, aux rosicruciens, une république de zéli que lui-même Christ nous a promis dans sa prière. Oh Ezali, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre. Ndenge to bon la kongo sima ya matei na biso. Après ndenge na lobi république ami sato ekozala ya bato ba sopa makila te. Atangi pe bango ba ndoki, ba magicien, ba rosicrucien. Nde ezali république ya Yemei. Tata mali mo santo ndenge nkolo sa lobi yango na le bondeli na ye na tata na biso ezali na likolo tika bokonzi na yo eya. Après d'angi na continuer na koloba boye, ce règne oyo alobi na kati ya libondeli na ye, que ton règne vienne, alobi ko banda ndenge ni alobi, ce règne va commencer ici dans notre pays d'abord, ensuite en Afrique, et pour se répandre enfin dans toute l'humanité. Alobi, donc règne wana ekobanila naino na mboka na biso RDC simanango ekei malemi na Afrique mobimba nde ekei kosuka na mokili mobimba nde alobi. C'est la raison pour laquelle le monde ne serait jamais content que ce pays puisse avoir la paix. Tala ningi bazali ko bundisa biso bato bazali ko kufa kuna na est. Vous recevez les gens qui viendront du monde entier adorer, apprécier et chercher à vivre ici au Zaïre. Mais ça ne sera pas facile. Toko yamba batu ebele bakouta bipai na bipai koya ko komisa. Peko luka ko vanda awa na kati na Zaïre mais ekozala possibilité. Voilà les raisons pour lesquelles que mon frère aîné, papa qui Solokele, a toujours interdit à nos enfants qui se rendent en Europe de ne pas changer de nationalité, quelles que soient les souffrances. Kimbangis meoye. Au monde que c'est ngozali ko zela biso, soki toko batela mibeko. Toko sepela. Et sengo ko zala ya makasi mwana papa somo kimbango mo bateli ya mibeko, bolingo mibeko misala. Pona kaka ko talisa sengo zali ko zela biso. Tozali pena nkoma monsieur zali awa. Nde mutu ya nkoma na yango. Comment yango ezali notre numéro 2 circulaire du monde entier. Toko tanga pe nyoso te. O pe yeme papa nangi na mutakomaki. To bani ko na article 6.
ndenge elobama kiki epa papa sek na lingomba na biso ata oza mayele te epai na tata nzambe okozala na importance nzambe ye moko akokomisa biso bato ya ndenge mosusu ndenge elobamaki na lobi lango na nzembo jeteka yembaka ke bokotambusa mokili na badomene nyonso na article 6 alobi nini papa Dangienda alobi eza na kikongo na bango limula pe na lingala mubundu diabeto muntu kazeitangako kondolonga yangu za nkanda mfunu kakawena na lingomba na biso mutu ayibi kotanga te me ozali kaka na ntina na article 8 alobi beno bantu banza ya mvimba ngilu vovanga bino batomokili mobimba bolobaka nini nkanda wa tata Simoni Kimbangu wau umene kubama ukubamane yeuswekolo kwanda mokanda oya papa Simoni Kimbangu esiliko bongisa mame bombami musika kamuntu kozei vawena kaka bana batata Simoni Kimbangu bazei fuluki wena mukanda wana eyebi mutu te esika yango ezali kaka nde bana papa Simoni Kimbangu bayebi esika mukanda wana ezali nkanda wogo siwa vewa kwa bantu yesiwa bazibula meso yezai kanti kazai wa mindeleko mukanda yango ekopesama na batu pe ekofongola bango misu pe mayele kasi mayele ya mindele te oto zali ko ramase ba machine na biso na ba université yango te mayele ya bosolo ya bonjambe yango wana nde yeme tata Molimo Mosantu akopesa na bana na ye tokei na article 9 nkanda wo ka ulendi teka vewa ko na te batekele yoka ngangu za ndete mokanda yango ekopesa mananu na bato te soki nanu batumbi mayele ya mabe wa liboso te donc mayele nanu ya mabe oyo ezali kodirige mokili lelo ekozikisema nanu soki bazikisi yango nde mayele ya bonzambe nzambe kokitila yango bana na ye mpo batambusa mokili ndenge ezali programme na ye si watanga kaka ndonga umosi wankanda wuna meni za bandinga za zo za nza ya mvimba okotanga kaka molongo moko ya mukanda wana oyebi minoko nyonso ya mokili mobimba zeindinga za bibulu za nuni yendinga zozo zena munsi ya ntoto kunsi ya bafwambe donc oyebi minoko nyonso ya mokili mobimba na minoko ya banyama bandeke na minoko ya se ya bawei na se ya mabele okoyeba wana nyonso voilà bisengo bozali kozela biso batata pe bamama soki tokobatela mibeko mama likambo ndango wana kaka article suka 12e alobi nini lendo katata nzambe sika kulumuka mu bantu ngoya tata nzambe ekokitela batu mambu ema sima kuluvutula manima makambo oyo yango nde kozongisa bino sima kinchuza kindoki luvunu ngelasani minkisi mwinu za fumu mwinu za malavu nzonza nganti ntima tia mambu mankakankaka mambi mana mawonto no sima kulu mana mawonto no volu yambudimo buna sito asala saluka tata Simoni Kimbangu nzambe akokitsanguela na kati na batu kasi makambo oyo yango nde kozongisa biso sima ekobo kindoki lokuta kotongana kosalela batisi komela masanga komela basigareto badiamba koswana kotongana kanda motema moto pena makambo mosusu ya mabe soki totiki makambo wana nyonso nde tokosala mosala ya tata Simoni Kimbangu wana nde makambo ezali kozela biso to esengo ezali kozela biso nde yango wana soki tokobatela mibeko batata pe bamama mama na likambo nde mibeko kaka
wana ma commentaire to sali na mayema so masali to kena basango na biso na kanisi to lani papa sek ndenga utiko pesa ba point oya lobeli pona biso bilenge fête na biso ba jeune moko te abosse nango ete kozala ka le 4 août ya mobu nyonso botongi ya Yerusalemi ya ngonde tata molimo mosato asali répartition ya ba fête na ba mouvement association service po ete tokoka kotonga Yerusalemi apada lunga na yambo tika biso liloba na suka ezalaki nini na lobi ngai na kei kasi botikala kotonga Yerusalemi soki bolingi pasi na bino koka kosila. Donc tata pe mama ezali devoir makasi po na biso bana papa simoki mbangu na botongi ya Yerusalemi mboka ivani tata nzambe nkolo yesu tata molimo mosantu soki totongi yango te ndenge papa da lunga na lobaki pasi na biso kosila te tondimi pasi na biso sila te biso tomi pesa mbeka po ete tata molimo mosantu apesa biso mayema so maza na biso posa ye aza na posa iloko moko te na bikateli nyonso epesamaki mpo na milulu ya le 4 août tozali bapaya te na bakamp na basection baprogramme wana nyonso tozali kolanda bakomunike na yango tokokisa manso po ete makambo na biso ekoka kozala malamu na mokolo ekozala milulu na biso le 4 août kotonga ya Yerusalemi ezali na ba formule mpe mwa mingi soit na koki mbongo na komisi ezali pe kaka kotonga soit pe na koki mbongo te na pesi matériel ezali kaka kotonga na koki mbongo te na koki pe matériel te na koki eloko ya kolia wana pe na tongi kaka kobanda na mbongo kobanda na matériel to pe na eloko ya kolia suku pe na koki te présence physique ya nzoto na ngai na ye na Yerusalemi ne ko sima na maboko pona kotonga wana pe na tongi Yerusalemi. Donc ezali na likambo moko tokoki ko kwesa na mabele te mais parmi ba formule nyonso tozako sala pona botongi ya nkamba yango wana okoki mbongo ezali malamu okoki pe eloko ya musala ezali kaka malamu eloko ya kolia pe lokola ezali toujours malamu na nyonso misato totange liboso soki pe na koki te ngai moko na tamboli na matina ya Yerusalemi ne kotonga na maboko wana pe na contribuer kaka na botongi ya Yerusalemi batata pe ba mama Yerusalemi se tongama pour preuve na manœuvre de Gimaza na ba année 52 à 56 temple o de Jésus ko mona na l'espace o babande ko yako bombarder à partir de Gimaza ni ko loba ete nkamba déjà etongama nango papa dangena na 1927 mboka oyo alakisaki yango ya molimo na ni tuzo mona na miso bomuto te alakisaka yango na ba camarade na emisatu papa Ndila François papa Mayavanga Georges na papa Kimpo alakisaka bango nkamba mais papa da longa na lobi yambo passe na bini koko sila botonga nkamba mais yango déjà c'est tongama mais sur le plan matériel na bomuto boye photo monisa yango ete nkamba yango ntina wana tozali ko bunda pona botongi ya Yerusalemi po ete tozwa mayema tozana yango posa papa Simo Kimbangu pe kiangani la même chose alakisaki tata Manzenza Lutumba Noël ingénieur o azalaka awa mokolo mosusu mardi apesaka témoignage alobi batata na ngai nkambo papa Simo Kimbangu ngani alakisaki ngai nkamba moko bote moko extraordinaire. Alors on a bateau basala la construction babenga on a terme ya design donc beauté moko extra. Alors papa Simo Kimbangu alakisaki na jeune wana ata mose pe moke na kati ya mboka oyo ya molimo alors atune obinda ko oyo alobi papa na yebite alobi oyo eza banki na ngai alobi tokota ba fo efongami ba koti mwana mobalo na témoin alobi bandeko na ngai kutu na boseni papa tuni obi kombo ya banki oyo alobi papa na yebite papa Simo Kimbangu ayebise kombo ya banki wana alobi kombo ya banki oyo ezali Banque Internationale de Crédit Kimbangiste mokili mobimba bakobanda ko defila mbongo awa donc makambo ezali kobongama déjà prêt mais papa yangi na tunaki biso bandimi ekuta likolo ekita to sala nini
tozongisaki alibi papa tozongisaki na papa dangi na ete papa totonga na maboko po tozwa bolimbisi ya masumu po tozwa mapamboli donc elingi kolekisa ete déjà makambo nyonso nzambe asa abongisango déjà ezali déjà prêt mais biso tozali koluka tolimbisama balimbisa masumu na biso na nzela kaka ya misala mpe tozwa mapamboli na nzela kaka ya misala yango boza koyoka baprogramme nyonso bato na date na bango bazali komata na Yerusalem kamba déjà esi etongama sur le plan spirituel ezali déjà kitoko mais sur le plan matériel faut tomona yango boye na miso mpe emonana ke ezali kotongama nde ntina wana batata mpe bamama tomipesa pour ke tata molimo mosantu akoka kosepelisa biso mokili bazali kokamwa ndenge tozali kotonga na motoki na biso mei tozali na vache merte biso moko tozali komisalela ezali kopesa fierté na biso mutu ayaka koso evanta alobaki ya grâce a ngai akozala te ngai na tie 100 francs oko na tie 200 oko na tie 500 oko na tie 1000 mbongo na yango toza kotelemisa baevre eza kokamwisa bato eza kosala fierté na biso bana ya Afrique en général mpe ya RDC en particulier donc batata mpe bamama toyika mpiko na manso nzambe azali kosenga biso pamba te tozali na pasi oyo kolongela biso pasi nde ye azali kotinda biso tokoka kotindama na makambo nyonso bazali kosenga biso na baresponsable ya bamouvement na biso ya association service na baprogramme etali milulu na biso wana ezali sango tozalaki nango mpona kobakisa na likolo ya maso oyo maleki awa kobanda na etape ya liboso ya mateyo eteyamaki na mokanda mwa nzambe ndenge mpe papa sek awuti kopesa bakomunike na oyo alobelaki wana nde tokei na etape ya suka ya kopesa na mbote tokei mpona mbote tokosenga na bambuta na biso ya collège bambuta na biso bokoka kotelema po ete biso bana tokoka kopesa bino mbote collège exécutif kimbangisme oye tobongisa maboko topesa bankumu na biso mbote ya collège exécutif na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana tata molimo mosantu merci bambuta na biso bokoki na bino kovanda tokosenga mpe na bambuta na biso ya cabinet malgré bazwami na mosala me na mosika tokopesa bango kaka mbote tobongisa maboko topesa mbote na cabinet ya mokonzi wa bule na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana tata molimo mosantu merci tokei na etape ya suka to escalier ya suka tokosenga na ndeko baso ya fareki to bangole mimbona mpasi botelema po ete assistance tokoka kopesa bino mbote bangole topesa bandeko na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana tata molimo mosantu merci tokoki na biso kovanda kaka nde likambo ya batelefone tomeka kopesa ngo matei nakanisi toyokani tosilisi na kombo na tata mwana mpe tata molimo santu amen nakomi tunapata nyingine nzambe eloko nini oyo setana inolandangana totonanga ngai komoto ya kamba alingi kotika ngai kimia te yango naleleli azalela ngai zala pene nanga sukuka ngai zambe alela ngai yolo totika ngai ete Thank you.
Kimya zambe nanga, kolo tala likamolanga, umoina manyoso
kolela sekolela mokolo nini ngai nakosepela nazangi kimia Nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela sekolela mokolo nini ngai nakosepela nasoki mayele Nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga te tata nasoki mayele Nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te Nzambe omongola kitika ekopola ekomaki ya kitoko Nzambe omongola kilisala esoso ekomaki ndeke okoki mpe kobongola pasi nanga ekoma esengo okoki mpe kobongola pasi nanga ekoma esengo ngai naleli ikolo mayele masilinga ngai naleli ikolo mayele masilinga
Satana. Esika nyonso kokende panza sambora ngai na loyembo. Salila tata na yo wete ofongo la bato oyo bakangama na Satana. Solo eko bikisa yo nikitisa okoto mwamba. Salamu salwa na pesi yo okokende liboso. Solo eko bikisa yo nikitisa okoto mwamba. Salamu salwa na pesi yo okokende liboso. Esika nyonso kokende panza sambora ngai na loyembo. Salila tata na yo wete ofongo la bato oyo bakangama na Satana. Esika nyonso kokende panza sambora ngai na loyembo. Salila tata na yo wete ofongo la bato oyo bakangama na Satana. Merci, coupé.
ndoto mpe mbekilendo kya vilei leo kya nzambe to kya sini kikilu konzo fulu tusololwa na akomitungisaka mabenini nasala atina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala ibota wakisanga katina lingomba na yo nakolinga makate akomitungisaka mabenini nasala atina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libotali bwakisanga katina lingomba na yo nakolinga makate elembo na yo oyo nasomba na mbongo te elembo na yo oyo naluka na ngomba te epesa moyini kanda nakufata lelo epesa moyini kanda tango nyonso
batata pe bamama mbote bisika biso bozali kolanda biso poko ya mokolo mwa lelo tozali en direct ya mboka nkamba Yerusalem ya sika ndenge bakolobaka na lopoto ete l'information n'attend pas. Donc nous devons suivre à la lettre tout ce qui se passe ici au berceau du kimbangisme. Lelo opoko mokolo mwa lelo ndenge ezali bomesano bilenge mibali basi pe mibali bakosanganaka partout na baparoisse respective na bango mpona koyeba bongo kokolisa kondima matière les enseignements sur le kimbangisme mais aussi kodécouvrir l'historique des 5 mois awa na mboka nkamba Yerusalemi mokolo yango ekotambwisamaka bongo na yemei tata Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule pe mokonzi ya lingomba oyo akozalaka solo à tout moment accompagné na mopesi toliwa ye papa André Mbenza Kiangani bibliothèque il y a 5 mois yende akotelisaka biso mayema lekaka bongo na période autolobi 1989 période à laquelle bana misato ya tata Simon Kimbangu bayaka kovanda awa na mboka nkamba Yerusalemi ya sika. Il s'agit bien de papa Kisolo Charles Daniel, papa papa Diangenda Koutima Joseph et biso ba etozali kokotama vers les années oyezali kolanda les années 89 tozali na obligation ya koyeba bongo nini eleka na période wana et puis quelle est la vision de papa Simon Kimbangu sur nous, surtout la jeunesse, car la jeunesse est une joie formation. Il y a malamu poete bisonde to kozwa relève ya lengomba lobby ekozala lisusu bambuta oyo tozali komona lelo te lobby ekozala ngai na yo jeune oyo totelemi o mokolo mwa lelo pamba te mikolo milekaki ezalaki mpe bango te oyo bazali kotambwisa biso ezalaki bato mosusu lelo ezali bango lobby mpe ekozala nde ngai na yo et surtout ke esengeli tobosana te après vie oyo tozali kovivre o mokolo mwa lelo bomoi oyo tozali na yango ekosila oyo ekolanda yango ezali éternel ndenge bali ya lopoto bakolobaka ya donc esengeli na biso to se préparer ko-préparer yango tant que tozali nano en vie tant que tozali komona nkamba Yerusalemi ya sika ndenge ezali kotongama esengeli toyeba ndenge nini ya kotambola po ete o mokolo masuka route ezala ouverte mpona biso toyeba bongo kokota kosepela na nkembo oyo tata Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba nzambe na biso asili kobongisela biso département ya presse et information kimbangiste ezali dispo mpona koassure bongo retransmission en direct ya événement monene ya pokwa ya mokolo mwa lelo esengeli boyeba ete na nsima ya bilili bana mibali bazali kuna notamment papa Beni Iba papa Redi Lumanisamo kuna na régie kozali na accompagnement technique ya papa Patrick Mokani ebongo na elobeli ngai wa bino bobo mesano papa de Kasi Lungana bozala wana bozanga ata eloko moko te tokute na bino na mwa ngonga moke justement toloba ete après ba enseignement oyo ekosila mabongo kopesa na biso epai ya banzambe na biso nde tokoyeba bongo ko boucler complètement reportage oyo tofongoli o mokolo mwa lelo nde totombeli bino bolandi malamu toujours sur votre canal de diffusion Presque Nkamba officiel. Nasembe
sekolela mokolo nini ngai nakosepela nazali kimia nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela sekolela mokolo nini ngai nakosepela nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga te tata nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te nzambe omongola kindika ekopola ekomaki ya kitoko nzambe omongola kidisala esoso ekomaki ndeke okoki mpe komongola pasi nanga ekoma esengo okoki mpe komongola pasi nanga ekoma esengo ngai nalemi ikolo mayele masilinga ngai nalemi ikolo mayele masilinga sekolela mokolo nini ngai nakosepela nazali kimia nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela sekolela mokolo nini ngai nakosepela nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga te tata nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te nzambe omongola kindika ekopola ekomaki ya kitoko nzambe omongola kidisala esoso ekomaki ndeke okoki mpe komongola pasi nanga ekoma esengo okoki mpe komongola pasi nanga ekoma esengo ngai nalemi ikolo mayele masilinga ngai nalemi
vunda vala fulu kondo kanikuka mpungi ankuma malu lu sisumuka nkindu lukandama gi mukunda lukunda ntinu mpungi anzisusu kwa tata mfuma longo mfuma dibundo kulula moko tusama ye mwana ye tata mwanda velela nzambi to tata kisolokele lukelo fumoto Yesu Kristo tata de lungana kiangani tata mwanda velela nzambi tata dengenda kuntima mfumo nlongo nzambi sitatu za nlongo za velela munzambi imosi tata simoni kimbangu kiangani mpevya nlongo nsadisi tukutondele munkeba utukebele mulumbu kya mvimba esungola ndwaka tulweki mundhangu itukusikulu munanga drapo ditutombulanga mukonso nsuka unu kyanzole musabala kokila kankokila ya kyanzole tubalukanga kumongo mukuzibwabwa na enge yenzambi yelongo kama ntsweki makimfumo kya mazulu tona yenza yulu bitukondolo nge kukondole kwa kimosiku utuvuika biandwani na mpasitolenda nwana yekinkita kenkadya mpemba dimbu kya nsisi kya tia watuvuatisa nza ye mavangamani matombe batumwena wonga muzula kwangedi yeto se mwana yetata mwanda velela entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa sedetu ye untwadia mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelenvu se mwane mwanda velela amen. Lo kulula moko balka kulubakala ndolo
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Kimbangisme oye. Kimbangisme oye. Kimbangisme oye. Espoir du monde, Église universelle. Beta maboko Kamba oye. Kamba oye. Nkamba oye. Oye, oye, oye. Yelu selemidiampa. Dikundanga tata nzambi. Fumu Yisu. Ye tata mwanda velela. Bajen oye. Bajen oye. Bajen oye. Oye, oye, oye. Espoir de l'église. Papa Simon Kimbangu Kangani oye. Papa Simon Kimbangu Kangani oye. Papa Simon Kimbangu Kangani oye. Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwandaville, Wazol, Walemizola, Bunagena, Yani Kaka, Ebeto bien, Ebeto. Yamalala. Walembi Nuna. Kasota Veko. Walembi Nuna. Yangalala. Merci. Na komo na tata mwana tata molimo santo. Yawe nzambe na biso tokoka koloba nini. Topesi ya yambo merci. Na oyo ezangi suka epai na biso bana ya bato na Asanjo lupe nkembo ekoki solo na yo pamba te. Soko biso bayindo mbele tokoki komona na lisusu boye te. Minantina na patience. Bato pe yantina liboso ya libota pe masusu. Zwa bolamu. Yawe nzambe na biso zwa lokumu ekoki na yo. Na ndenge mokili mozali kotambola lelo espoir ezali esika mosusu te. Nde ntina wana otelemisi liboso na biso mibeko. Mibeko tozala pene na yo tata molimo santo. Yawe sunga biso po te kokisa makambo wana nyonso. Na mardi ya mokolo malelo selon organisation ezali préparation bakamba kondongo na sima ya présence il y a le 23 juin nde lelo bakan ko préparer ki mbelekana na bango tata molimo mosantu pona kosukisa solo bana na yo pasi na ndenge ya crise komi kopese na moyo ya lelo ezala na nzela ya koteka na bawenze papa pasi ezali pa ya bana na yo na bakompani kutu papa tokoloba nini bakompani se kufa nango deja kala opesi biso mokumba ya kotonga papa kanisela biso po ete maboko ya bana na yo tokomisa pa na yo Yerusalemi ekoka kotonga na kombo na tata mwana pe tata molimo santo amen. Papa de la ville Wiza Fula Luxid. Kimbangisme oye. Kimbangisme oye. Kimbangisme oye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, Église universelle.
Bajeune Oye. Bajeune Oye. Bajeune Oye. Oye, espoir de l'église. Kamba Oye. Kamba Oye. Kamba Oye. Oye, oye, oye. Yerusalemi diampa. Tata Nzambi, Fumu Yesu, ye tata mwa. Simo Kimbangu Kiangani oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Simo Kimbangu Kiangani Mwanda Velela. Yandi kaka. Yandi kaka. Mozo tata Mwanda Velela. Unu Kianzole Musabala. Ilumbu kokila kankokila tutombu kanga kumongo. Mukuzilongo kama nsweki kwa tata Nzambi. Ndoengoso. Ndubudulu. Ekumakadi lumbu kimosi kiampasi kikutuvingilanga. Tumweni tata Mwanda Velela mumeto meso. Yandi utukutikisiva fulweki. Kansi ntangu za wonso no tuvovilanga dio. Votata Mwanda Velela. Kaisa munkangala kakako. Wakulumuka yelu yalo luandi lwa Zulu. Tuena kintwadi yesedye to tata mfumo manza. Tata nluengisi. Tata nsongya nzila. Yandi wasiswa sinzidi. Mu Yerusalemi. Tuka muna 1921 kasiswa. Mukala nkengidi. A Yerusalemi. Ntungisi yenvyengisi a Yerusalemi. Na telumbukia unu tata mfumo ambanza. Vwendi yeto mukatu kwa Yerusalemi. Yandi mpe imbangi ya kimona meso. Mumawonso no mavyoka nga mu Yerusalemi. Yevanga ma mu Yerusalemi. Sungula mana mavyoka mungonda 5. Masemeto maizivwanda mu Yerusalemi. Mumvu wafunda di mosinkamavwa yelunana yevwa. Tulombele kwa sedi yetu tata mfumo mbanza. Tutela mana beto bana tokuvana kiambote. Faki. Pika tokubike no moko. Tovana sedieto. Kiambote. Munkumbwa se ya mwane tata Mwanda Velela. Munkumbwa se.
ye mwana ye tata mwanda velela sedieto lendele kwa kuvwanda musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela mayangi mena ye kambi lya bantu bubena ye mfumo inzambi ikambi lika kisodi la muvwadyo betu tubankwa nsambu ekumakadi tumwini mumeto meso yandivo kumbwandi monongena yandi wena wakala yeuna kuiza tata mwanda velela wabutuka kya kumiye sole wakangama kya kumiye sole wavula nitu yevu tukavwatayo kya kumiye sole wangitukulu yandi kena mbadukuluko kena mpensukako kalende sala tangu nuno kwa munduko nga tuteza la kwa zingu kyandi kadi wakikadi la tuka semo dianza enzangutu kaya semo nwetiko tata mwanda velela wena yande utukuti kisiva fulu kiki waiza kulumukena yezingila mumongo wambanza mbola nkamba ibikuluvo yelu sele mediampa luvuva mulututi tomba munza kawankaka kutuvana lo tata Simoni Kimbangu tulombele kwa tata nzambi watutela mana betu bana tukuvana kyambote faki kato kubike no moko twavana tata nzambi kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
tulendele kutovwana sedeto wanzambe to tata mwana beto bana bakutukulombela bakafulu watusikikisa Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajenoye! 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 Eunui! Embazie! Bilungu Biakui! Yangalala! Esengobi esengote! Kiese voga kiese kui. Chai voga chai kui. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Lelo ezali mardi mokolo biso ya bajene. Otoyoka kamakambo 5 mois epai ya papa Mbenza. Yende témoin. Lelo tokoloba mingi te. Moi malili ezali awa. Ezali be ezali te. Lere yango ba mama de côté na mbabula. Na yango Kikongo boyibi Kikongo be boyibi te. Oyoga ngasi kono zo kufongola nzela makambo eza na Bible mvengele elakisi nini nzala yewadia yewa mama nzambi tokotushe mingi makambo tata nzambe lelo tozomona bateyi ba pasteur baselo mentango ekoya bakomona na lisusu te donc mpasi nde kozala makasi okoluka makambo tata nzambe okozwila yango wapi ntango nde yango oyo elakisiki makambo mingi eza koya liboso mingi bayebi te ya kolia tozomona crise ezali kambo tata nzambe mpe crise ekozala nayebi te oyo eza na Bible balobi nini nde tozosenga papa elebe me kana koyebisa biso tangela biso chapitre wana
kamba tata nzambe tango yango tozala makasi na makambo tata nzambe. Mingi tozwa kolinga kosambela te otoyeba ke na kobondela na koyokama te okobosa na nzambe te. Merci Tata Molio mon centre papa Simon Kimbangu Kiangani na liloba le kamoyo lobi na chapitre yo pesi na biso Amos chapitre 8 verset 11 à 12. Amos chapitre 8 verset 11 à 12. Tobani kotanga na nkomo na Nzambe tata mwana tata Molio mo centre. Ngai nkolo yawe na lobi boye. Mokolo ezali na kotinda nzala na mboka tozongeli. Ngai nkolo yawe na lobi boye. Mokolo ezali na kotinda nzala na mboka. Bato bakozala na nzala ya biloko te to na mposa na mai te, kasi bakozala na nzala mpe na mposa ya koyoka maloba na ngai. Bakobanda kotelengana mpe kotambola na mboka mobimba mpona koluka koyoka maloba na ngai yawe. Kasi bakozwa yango te. Na nkomo na tata mwana tata Molio mon centre. Oyo nde biso totangi yango na kati na mokana na tata Nzambe. Ezali ndenge kolobaka prophétie esakolabaka. Soki liloba ya Nzambe ebimi ekozonga epai na ye te, soki ekokisami makambo oyo ye abimisaki liloba wana te. Ye moko alobi ngai yawe na lobi nzala ekoya na kati ya mokili. Nzala ya liloba na ngai yawe bato bakotelenga na koluka bisika nyonso to pepe kozwana na yango te, pasi kozala na kati na mokili. Na nkomo na tata mwana Molio mo centre, nzala ya liloba na Nzambe yango nde ezali pasi na likolo na bapasi ndenge balobi le plus grand malheur, la plus grande catastrophe, c'est l'absence de la parole de Dieu. Soki liloba na yawe ezali te, mwinde ezali te, nzela pe ebongi, bokomi na kati na molili na kotelengana, et puis être privé de la présence de Dieu, kozanga présence ya Nzambe, mongongo na yawe nde ezali liwa. Ndakisa bankoko na biso Adam na Eve bazalaki na paradis terrestre, bazalaki komona, bazalaki na présence ya Nzambe pe koyoka liloba na ye. Dès lors Nzambe abenganaki bango na esika bango bazalaka privé de la présence de Dieu, pe na liloba na Nzambe nde liwa na molimo. Yango na batata ba mama nkolo Yesu ye mpa kobakisa tango ya zalaki na sacrifice na ye na Matthieu chapitre 4. Nkolo Yesu aye koloba boye, Satana a tenté ye, mais tentation alobi bongola libanga oye koma lipaolia. Kolo salobite e komama na mokana na Nzambe.
ete moto akovivre kaka na lipate kasi na liloba na Nzambe. Référence dans Deutéronome chapitre 8 verset 3. Moto akovivre kaka na kwanga te na lipate mais na liloba na Nzambe. Nzambe alobaki yango na bana na Israël pendant 40 ans na nzela nazalaki na umisaki bino na kati na pase po nazalaki kote ya bino, nazalaki kote ya bino. Lokola tata ateyaka bana na ye ete moto ako vivre kaka na kwanga te kasi na liloba na Nzambe. Et puis ba épreuve pasionga na monisaki bino po natala au fond ya kati na motema na bino soki bino bokotosa mibeko na ngai. Lelo soko batata oyo azalaka ye mpe azali kati na biso insistance na mibeko à travers mes preuves pe bamikakatano mingi tozali na yango sur le plan matériel et physique. C'est au fond du cœur Nzambe azalaka toujours na exigence na ye mibeko natala na kati na mitema na bino soki bino bokobatela mibeko na ngai. Donc batata ba mama motu azali kaka na chapitre ne siko biso totangi Nzambe azali kolakisa ke motu azali kaka na ba besoin matériel to donc physique mais Nzambe azali ko rappeler que tozali na molimo oyo eleisamaka na liloba na Nzambe. Soki molimo na yo ezali koleisama na liloba na Nzambe te, ozali na présence ya Nzambe te, ozali couper liaison et couper na tata Nzambe, ezali no liwa na kati na molimo pe pasi. Ezali kati na yo. Yango na baza ko rappeler biso. Ba rappelaki biso ba chapitre oyo tata ezali kopesa biso, a rappelaki biso mikwa. Tozalaka na biso mikwa, tozalaka na biso na bato te, c'est-à-dire tozalaki na désespoir, privé de la parole, privé de la présence de Dieu, mikwa pamba. Nzambe aye koloba na kati na biso, tozwi misuni, tozwi mai na makila, mais tozali na mpema te. Na rappeler yango ndenge ya lobaki na Ézéchiel 37 verset 1 à 10. Mais tango moto molimo ekoti na kati na moto akomi na bomoi. Donc molimo na kati na moto ezali bomoi mais eleisamaka na liloba na Nzambe. Eleisamaka na liloba na Nzambe. Makami bale wana il faut toyeba bango très important. Batata ba mama surtout na biso bilenge ba jeune. Likambo yo tata zali koyebisa biso tokamata yango avec le plus grand sérieux, avec le plus grand sérieux. Tokamati rappel soki tokoki bokoki kotanga yango na Genèse chapitre 41. Nzala ezalaka wana no kamata référence ya nzala oyo ya mosuni. Nzala ezalaka. Nzambe alotisi ndoto epai na Pharaon. Alakisi ete mbula sambo. Tango ye alakisi ye ezala bangombe oyo ezalaki ya mafuta. Sima na yango bangombe sambo. Shetifo e konda emeli bangombe oyo ya mafuta. A rappelé yango lisusu 2 fois na masango ya kitoko kasi masango oyo ya kobeba elongoli masango nyonso to bato bakokaki tozala attentif na rappel na siko biso tata molio mosanto apesi na biso bato bakokaki te bato na mayele ndenge na ndenge po ete balimola ndoto wana. Nde bayaki kozwa Joseph lokola ya azalaki na liaison na tata Nzambe. Omoni kaka likamango ezali kozonga. Lokola ya azalaki na liaison na tata Nzambe. Lokola molimo na Nzambe ezalaki na ye. Epo na nini parce que azalaki moto na mibeko. Asimbaki bonkoko oyo ya bango ndenge pe biso tokomi na mokolo bwa lelo.
baza kozongisa biso na bonkoko ya tata Kimbangu, bazali kozongisa biso na bolingo na mibeko pe na misala mpo ete biso tozala na liaison Eh bien, tango wana ye azalaki na mombo moto pamba alimboli ndoto na Pharaon. Tango ye alimboli okali loba na Pharaon. Est-ce que tokoki kozwa moto lokola lolenge oyo azali na molimo na Nzambe kati na ye? Balobi moto azali te. Ndeni sika wana akomaki mokonzi. Pona nini? Alimbolaki ndoto. Alimbolaki liloba na Nzambe epesamelaki ye alimboli alatisami ki bokonzi. En un seul jour, a changé bilamba 3 fois. D'abord bilamba ya prisonnier, et puis ensuite bilamba ya kena ki liboso da Pharaon, et puis kuna bilamba Pharaon alatisaki. A commis deuxième personnalité après Pharaon, avec le trône de Pharaon et Salaki du Colonae, l'administrateur de tout le pays de l'Égypte. Et ensuite, en un seul jour, à Dieu Pémoise, en un seul jour, à Dieu Ndam, en un seul jour, à Dieu Domingo. Nzambe soko zali na molimo na ye, ozali na kati na mibeko na bokoko na ye penza, Nzambe akokomisa yo motu munene, pe komo na yo ekokufa te. Tala exemple à Joseph. Mais alimolaki alo ayebisaki bango Nzambe wana se rappeler ezali décider biloko ekomona na masango kasi nzala ekoya emokili mobimba ekelaki na Ejipito mpona kozwa bilei. À l'époque wana ezalaki nzala oyo etali nzoto. Akomaki mokonzi mpona nini? Mpona kolimola. Lelo ezali lisusu ndoto ya Pharaon te. Papa Diangena aexplikaki biso yango. Soki biso tozali kotala na ba message ya papa, eh bien tozali kolanda nini? Yike kokota na kati na mokili, turbulence kokota na kati na mokili. Alobaki yango depuis l'an 2000. Turbulence kokota na kati na mokili. Bitumbe kozala, kokakatana ekozala. Sika boye bato bakokoma na sika, mayele na bango ekosila bakoloba. Nani akolimolela biso likambo oyo akopesa biso kimia. Yango na utolanaka Papa Diangena azali koloba. Koza l'arbitre ezali esengo. Tolanaka message wana. Pona nini? Parce que yende tata molio mosantu. Batu bakoya koluka Nzambe e Esaïe a pesi biso yango a lobelaki biso yango kala na Esaïe chapitre 2 verset 2. Alobi pase kozala na kati na mokili me bato nyonso to bakomata na Yerusaleme. Yerusaleme kuna yende Nzambe akozala na Yerusaleme. Et yende mutako silisa yiki nyonso na kati na mokili ba conflit nyonso to bitoma yende mutako silisa go na Yerusaleme. Et puis na Yerusaleme liloba ya Nzambe ko bimakuna mobeko na Nzambe pe ko bimakuna na Yerusaleme. Yerusaleme ezalaka Yerusaleme pe yango biso to zali na yango. Yerusaleme ezali na kati na biso. Yango na batata ba mama liloba oyo mokili mobimba koza l'arbitre esengo oui. Bato nyonso tu alobaki yango lisusu Papa Diangena na Zacharie chapitre 8 verset 23. Bakoya koluka kosimba yo kimbangiste bakoloba mema biso epai na bino mpo ete Nzambe azali na bino elongo. Esika wana balobi juif bare ezali de kimbangiste. Le 2 avril 1991 à Matarimayo. Le 2 avril. Bakoya kosimba yo kimbangiste bakoloba mema biso epai na bino Nzambe azali na kati na bino pona nini likabo ya ndoto crise ekoti bato sika boye bayebi lisusu te esika nini bakoye kokende likamo tata molio mosantu likamo ezali epai na bakimbangiste bakoya koluka yo
yango na tango yo biso tozali na ko préciser yango tango yo biso tozali ezali tango oyo esengeli biso tosala économie ya masango kasi ya liloba ya molimo économie ya masango pona nini tango bakosimba yo tango bakoloba mema biso epai na nzambe yo zali na liloba oyo okolimola makambo ekopesa kimia na bato yo nde ozali na liloba ozali na ekonomi me soki yo ozali moto na tango oyo ozali kaka moto ya bamontage ya masumu en dehors ya mibeko ya ba moto ya koloka kaka liwa ya bato ya baninga ya bambasu ya banani me bakosimba yo na elamba na ndenge nini yo komema mpe nani esika bakobeta biso mabanga nde yango wana papa alobaki po tozwa temps mingi te consigne ya mokonzi tozongeli batata bamama kotosa mokonzi kozala na nzambe elongo na bato mpe na liloba na ye ezali très important na 1991 le 22 décembre 1991 na Kinshasa bana mingi ça fait plus de 36 ans bana mingi babotamite ba jeune papa dienge na telemi na ndako ya nzambe alobi tokomi na rond-point tango biso tokomi na rond-point a expliqué yango très bien moto akoyi explique yo zala na mayele le 23 décembre et le 23 septembre mboka nyonso to ekotaki na pillage na yiki papa alobi nga na préparaki déjà bana na ngai le 23 décembre et septembre wana tango papa aza kobima na chenou dampona kokena kotia libanga na ndako oyo ya amphithéâtre ye alinga fina bouton po etabimisa bamarkedon mpo na nini atia ordre akokisa bilaka ndenge yango esengelaki esalema papa kimbango ayebisi alobi zongisa loboko no na nsima tala bato oyo bazali koyiba na bana na yo bandeko basurveilla bolimisa ngai parce que ezali histoire abi oyo azali surveillant me tala ndenge ye mpe ayibi esalaka papa passe non respect ya consigne non respect ya mibeko bapreparaki bino mpo na nini bino bokoti na kati na lisanga ya bato oyo ya mokili sika boye papa azongi banda le 23 ti le 28 balinga biso bamusicien bato nyonso to bamikolo bayebi kolela oyo ezalaki le 28 septembre 1991 na centre d'accueil papa lobi Abraham Sodome et Gomorre ezikaki te me ezikaki parce que moto azalaki te me ngai naza na mwa 500 na ngai tokosenga bolimbisi nde ayemisaki nzembo toyebi nyonso to tokosala rappel ya makambo alekaka non respect ya consigne ya kotosa liloba na nzambe ona papa toleki wana tala transition tokei nango molai likambo ezalaki ya mokuse tokei nango na transition molai yango wana ye abimisaki likambo ya 3 ya 5 ya 15 tozolimola yango parce que so tolobaka likolo bato bacomprendre te ya 3 ya 5 ya 15 na kati na babande soko bolandi yango kanisi tokobimisa yango prochainement tokoseka na bachive alobi tata yo nde limolela yango depuis tango wana moto alimola yango te tata oyo alimoleli yango papa tata molio monsanto papa Simon Kimbangu kiangani oyo azali kati na biso aye kolimbolela biso yango chiffre 3 chiffre 5 chiffre 15 yende buta yo kopesa biso explication na yango bana na Israël ya kala mpe ya sika toza komema ngo nzela moko bana na Israël
Et sika ezalaki na bango ya mokuse ya 40 jours basalaki 40 ans transition de départ na bango ekomaki mosika na pasi mpo na nini koyemayema kozanga kotosa biso mpe kozanga kotosa koyemayema ngai funa mishela pasi mpe elekeli mingi obuki mobeko transition ekei mosika banda ntango wana tala lingomba tala mokili tala pasi kozanga kotosa mokonzi soko alobi totosa 3 5 15 tata molio mon centre mutaza kopesa biso yango ndimola ezali 3 ans ezali 5 mois ezali 15 jours na kati na bible bachapitre ezali ebele na kopesa yango na mokonzi ya banani. Ça fait 3 ans et demi, ça fait 42 mois, ça fait 1 temps, 2 temps, demi-temps, dengue, na ba livre ba Daniel, na ba livre ya ba Apocalypse, etc. Yango wana. Et yé tata molio mon centre, lokola azali inspirateur. Yé ayebaki yango. Maintenant, 3 ans et demi wana, et koki kozala, ezali période ya transition, et koki kozala mpe, et salami na dengue yé à lobby, tout comme elle dit dans chiffre 23. Yamana papa mokonza bole à lobby 3 5 15 wana ça fait 23. Ti ayeko comme ça biso na 2023 à lobby to bandi à 0. Ye mta pesi biso explication parce que papa Diangue dans lobaki tata yo limolela bango. Yamana biso to sali Tokomi, chiffre. Attends, je Tokomi, na 2023, l'hôpital bandi à 0 maintenant. Abandi ko préparer biso pour na nini, tozali ko kedane si ko ye a rappeler biso lelo. Nzala pas si tourbillon ko kota na mokili parce que tout ça ko kedane indépendance spirituelle bon sobi à molimo. O ezali dernière étape ya ko kota mokili mwasika, likolo pe ya sika. Azo préparer banana ye. Na zongeli bino na to zongeli yango nzambe soka pesi liloba aza ko préparer bana na ye biso tozala attentif tosala kaka ndenge ya lobi yango ndo toyeko koma abimiseli biso pe 105 ans seka boye nazo salisa makambo nyonso to ya seka 105 ans tango tokomi na 105 ans elemo ezalaka na bele ebungaka eye na 7 na Enoch 105 ans après, babandaki kobondela Yahweh pe kobenga ye na kombo na ye. Yango wana nde likambo asali bana azali ko préparer biso malembe. Ti alobi 105 ans 2026 années à pratique, c'est-à-dire théorie lisusu te. Mibeko ezali mibeko bolingo bisala azongisi pe ba 12 préceptes azongisi pe mibeko bolingo bisala yango nde ezali pratique yango na tuza komona bato baza kokama me ndenge nini bato lokola korala Yerusalem basoma dip me ndenge nini tomona bato lokola te mokili mobe wabani kokama na ba musicien mpe tata moko azalaki kaka wana kati ya résidence kuna azali kotambola lobi nga na moni tokomi na soka mokili pona nini bapaster pa basomi dip bapaster basomi dip bapesi pe kado ya dip bapaster banganga nzambe na moni tokomi na soka mokili parce que tokoya kozala na likanisite ke bapaster basomba dip non bapaster basomi dip non tokomi kala soka mokili ye moko baniko sika boye soki kaka na bapaster te ba musicien basomi 2 camions basomi jeep batondisi mabaya mpo na mémorial tokomi na soka mokili tomoni makambo ezalaki kosalama te tokoya kolika teke bato lokola bato babetaka kaka basembale banani balekaka tomonaka bango kaka boye ko tolongwa Kinshasa ti awa ifo batina bango camion kolongwa Kinshasa ti bayawa basomi type basomi bakamion ya minene esika balobi dans 3 semaines le 8 juillet bazoya liso na camion mosusu bato balobi oyo eza suka mokili to bana kobongama
omoni 105 ans elembo wana ebongaki eye kozonga nzambe azali kotelemisa mokili mwa sika likolo mpe ya sika mpo ete tozali kokota na bonsomi ya molimo. Alors respect ya consigne ye alobi na biso alobi le 22 mars bopesanga bafongola parce que ye azali le maître des temps et des circonstances alobi bopesanga bafongola totosi te. Batata ba mama eyelaki ngai le 4 mars banome ngai na paki balobi na choral balobi yo mpo ozali moko na badirigeant ya choral ngai dirigeant na choral nakoyebisa nzembo bozolokela ngai makambo. Eh bien tokomi le 4 mars 2026 ao ngai nazalaki koyeba teki na programme basalaki nde mars nde tour na ngai kodirige na kati ya temple namoni kaka bakameramen ndenge bazalaka awa baye na bakamera na bango et puis allez namona bakoriste nyonso to batandami baye babengisika papa lebe tour na ya koyembisa ngai mpona kobandela ndenge nini moi mpe nasala autrement te mai na makila esili ngai na nzoto na kati ya temple bakameramen batali ngai nakosala ndenge nini na nzembo mpe na motu ezali te po sika bona osala ndenge nini nakobandela ndenge nini nakomi kotelengana. Dirigeant principal à comprendre que je suis en difficulté abipusana papa lebe na songayo akameti nzembo ayembisi. Après, tata mokonzabule, tata molio mosante, a rappelé ngabi, oh yezali, avertissement. Bilako yonga na zali kolobana bino, boza ko kansake zali musika nzokande zali na bakolona bino. Préparez-vous, parce que bino boza ko mona mo musika, mais zali déjà na makolona bino. Tourna yo akoye misakasi. Vous n'avez pas au salakate. Donc, ezali. Bono zoko kansakondele, et comme avertissement. Si kabona baniko koma makasi pona kolanda ka dirigeant pour lobby soki po moninga na baniko yemisa otali batata ba mama préparation na biso esengeli yango ezala ndenge papa abandi na 2023 préparation oyo parce que batata ba mama bilaka oyo ya nzambe biso to kanzako kuna kandele be yango. Maintenant, papa lobi le 12 octobre, Bopesanga Bafongola a signé yango. Et Sengeli biso nyonso toto zala na botos ndenge zalaki na 2090 et dans 1991 to sale yango lisusu te. Sika boye ndenge Saint Paul azalaki koloba to yoka molimo mosanto mbala oyo to zala bitu mangonge matoi mangonge te. Il y a le 12, le 12 octobre. Et Zalaboyo nyon sotu kuna na nzanza longa. Bandako, babiloko nyon sotu ya sengelaki était salema. Malamu yangwe salema. Parce que Yazako Yeba, il est le maître de temps et des circonstances. Na lobi yango na makasi na mokolo malelo. Parce que tu commis déjà le 16 juin. Tata tozali na ye. Azali na ba précision na makamone ya salaka. Soko tamone ekoki, bon kokisite et comme il a bien passe, lui il avance. Le 16 juin 1944, dans ça qu'on rappelait bino, date ya monte ya lelo. Et zali date yo papa, tata molimo mosanto papa Simon Kimbango na Elisabethville na prison. A solola ki na papa Nkiansumba. Alobaki na ye dans 16 ans, Mboko tokozwa indépendance. Effectivement, en 1960, toujours indépendance nette. Il est le maître des temps et des circonstances. Nzambe. Kimanga zali mokundoli na makabo maboma bana molili mpe aye sakabu na pole. Et makambo nyonso tu ya kosalaka ezali na précision balongolaka te babakisaka te yende ebombelo na bato nyonso tu yende libanga yende précision parce que abotami na 1887 na 1957
Yangonde et Salaki combien? 70 ans. Plus période où il y a 3 ans et demi, 42 mois, on est dans lobby, 315, etc. 1957, Ghana joue indépendance. En 1960, 17 pays, bon, on a une histoire, 17 pays dans le monde qui ont indépendance. Pour l'année, date coquille, bateau aussi. Préparation depuis 1956, préparation il y a Bolingo 56. Préparation wanati et faire accélérer Bilaka et Kokisami. Ndenge yango esengelaki. Yempe depuis 2023 a bani na préparation. To bani na zéro. Bolingo, mibeko pe misala, toza ko kene na bosomi ya molimo. Nde mama na likamonde yango wa. Sengeli bisoto sala na kati na botosi batata ba mama. Bisoto lo bali susu te ke ngai soko na sali mabe e kozala lokola ndenge te. Yo soki osali mabe okolongola mandenge akana alongola maki. Me boya nzambe ba traverser Jourdain ba kena mokili moelaka me yo longolami. Nzambe akotika lisusu te makamone ebeba. 1987 ya botami 1957 yangwana na lakisibino na 1987 à kokisi 100 ans tango ya kokisi 100 ans mokile ningani 100 ans 87 timbre mokonzi ya Brazzaville nde moto abimisaki yango etamboli mokili mobimba tango yango ebimi kuna ale perestroika mokili bali koningana mopepe ezali kokota Parce que je suis mon pépé bandi, on a 105 ans papa, je suis mardi le cas qui kuna mon pépé bandi. Yango pe na 1987 mon pépé bandi, te superpuissance ex-URSS donc communisme nous surtout écoué. 3 ans encore na 1991 démission kuna eh bien changement et badi kokota. Azali na précision tata na biso nzambe na biso obiso tozali na ye précision na makamone nyonso mais soko aye kokoma na 105 abandi yango na ba période nyonso tu ya ba papa tango ekomi 105 ans ya papa qui solokele to moni ba noir américain baye na 105 ans ya papa dialonga na couple na centenaire ya lingomba musée yango ebandi et to komi pe na 105 ans ya papa diangena et c'est kabo 105 ans ya lingomba allez préparation azako zongisa mokili ya sika likolo pe ya sika me azali kosenga na biso botos kamba Yerusalem oyo ezali biso bato toponi yango te pona kokenda na histoire kuna ya kala ya Israël te me nkamba Jérusalem psaume 132 verset 13 à 14 ezali nde shwa ya tata nzambe eponamaka shwa ya tata nzambe alobi na psaume 132 verset 13 à 14 ngai nde naponi ngomba oyo ngai nde nako ezali evandelo na ngai ya kimia ya libela ndako na ngai kozala awa nzambe moto aponaki yango ekoma Yerusalem moto aponaka yango te nzambe nde moto apona yango na sepeli kozala na esika oyo tata kimbangu mboka oyo tata kimbangu abotami awa ezalaki volonté na ye aponamaki kovanda ntango tokomi na 1921 nkolo yesu alobi oyo ekomi Yerusalem na sika epesameli kombo mosusu ya sika ezali 62 verset 2 oyo ekomi Yerusalem na sika ezali shwa ya moto te mais shwa ya tata nzambe baprofete basakolaka yango de Yerusalem ekolatisama nkombo mosusu eye mpe oyo nzambe ye moko akobimisa liloba na nzambe nkolo yesu abimisi yango oyo Yerusalem na sika ezali shwa yango soko ozali chrétien soko osambelaka nzambe il faut respecter liloba na nzambe shwa oyo ya nkamba ezali ya nzambe ezali ya biso bato te yende moto aponaki yango et puis tata Kimbangu alobi awa na nkamba Yerusalem boko ya mabota manso ya mokili mobimba ezali décision souveraine ya nzambe
boko ya mama bota nyonso mokili mobimba temple ekotongama. Et papa Diangue na ye ko ajouter misala il faut sala mawa na nkamba, il faut doter nkamba de tous les éléments de base. Alors bien on a dit un conseil écuménique des églises, boko ya wa nkamba sera doté de tous les éléments de base. Yango et papa zali ko kokisla biso bandako ya batu bazali ko tonga to komi na nzanza longa etc. Pona nini ezali choix ya tata Nzambe. Soko to respecter yango te e kozala na biso koko so passe batata ba mama. Tata Kimbangu a pesi liloba na 1921 wana tango aza kokende. Tango nga nazali kokende kuna na kokena kotika nzoto na ngai kuna. Boko ya kozwa yango, boko zongisa yango awa nzoto na ngai boko zongisa na koya awa na nkamba. Parce que abotami awa, abani mosala na ye awa. Awa na nkamba pe epe melo na ye ya libela awa pe ndako ne awa ya libela temple awa e mabota nyonso koya kozwa mibeko awa eliloba na Nzambe awa enzale kokota na kati na mokili bato nyonso to bakoya awa pona kozwa liloba ya ye Nzambe ndenge biso tomoni kuna na Kilongo bango nyonso to bavwande awa ezali choix ya biso bato te ezali choix ya Nzambe. Et yo soko ye kovana na Yerusalem il faut yeba ke Nzambe muto abengaki yo oya na Yerusalem. Nzambe apesi yo aponi yo ozali moponami oye kovana na Yerusalem. Bon koko ya tata Kimbangu mibeko il faut ezala no makasi pona nini okozala motu ya kopesa liloba na epe na mokili mobima ndakisa koute pa na po esika mosusu ezali te kaka awa. Yango wana mpe ekomami je crois na Esaïe chapitre 59 si je ne me trompe pas. Kuna Nzambe alobi ngana kosala bondeko na bango na kati na bondeko wana molimo na ngai Nzambe ekozala na bango na kati na bondeko wana liloba na ngai ekozala na bango libela. Donc likambo yeli biso awa na nkamba awa ezali ya libela ezali te ke kolongola non Nzambe alobi na tango wana molimo na ngai ekozala na kosala bondeko na bango molimo na ngai ekozala na bango elongo e ngai pe liloba na ngai ekozala na bango na bankoko na bango na bana na bango libela ekomami na kati ya Bible. Yango wana maye mazali awa na nkamba ekokende esika mosusu te ezali ya libela yawe nde mutu asakolaki yango na Esaïe yango nde ekokisami awa. Yango na nkolo salobaki ke molimo monsanto akoya kowumela akozala na bino elongo pe kati na bino libela yango na ekokisami awa na kati na biso batata ba mama etikali kaka biso na préparation na dernière consigne nga na lobaka na bino c'est la dernière chance de l'homme noir biso tozala kaka bana na botos et chaque matin papa nkolo yiso papa André Mbenza Kiangani conseiller direct avec tous mes respects papa azalika ko rappeler biso tozala bana na botos tozala bana na botos parce que ebilaka na Nzambe koleka kate bozala bana na botos tozala bana na botos nde makambo bazali koloba na biso ko tosa pona nini parce que 5e génération ezalité soki yo ozangeli yango pe libela pendant 1000 générations 1000 ans okozala nesika ya pasi ya kolela moto akopesa yo yano akozala te tanga na kati ya histoire yebisanga mboka le village je ne parle pas de toi quel est le village oyo colonisateur après conférence de Berlin pour ne pas aller trop loin dans l'histoire après conférence de Berlin quel est le village oyo colonisateur a protégeaki a yangelaki yango Anganzamaki yango pendant toute la période coloniale de 1921 jusqu'à l'indépendance colonisateur avanaki na mboka oyo mais mboka oyo donnez-moi en RDC ou même en Afrique tangelanga mboka oyo colonisateur azalaki na village wana pour faire quoi Té à l'époque l'indépendance ça n'existe pas. Donc, ba Belge, ba Touana, ba Yebaki, que Mboko ezali Mboka ya Nzambe.
etango ba belge bake mboka oyo yango na lingomba ye kotongama yango Yerusalem ezali kotongama yango na ezwi relais ti mokonzi mboka na biso aye kozwa relais pona koloba ville sainte eponamaka na nzambe ezali mboka na nzambe ezali epemelo na bacentre mboka oyo yango na ekomi nini ville sainte en Afrique centrale en Afrique ville sainte biso tozali kotonga yango pona nini tozali kotonga yango po tozwa mapamboli pona nini tozali kotonga yango parce que tomona mboka ya sika elikolo ya sika na telemele wana na nkomo na tata mwana tata molio mon centre merci tata molio mon centre merci toladi mpe toyoki biso banso bible alobi nini me soki tata nzambe azali po bange ezali te bange ya tata nzambe ezali nini ayele tomipesi po ete tobika na yango mpo na nga na papa elebe tosilani azela papa mbenza soki obenga ye tali ye merci papa alors ajoute na ngai ezali boye bavolontaire bayaki awo bazalaki na papa mbenza basololaki makambo mingi babongisaki makambo nyonso ye akoloba oyo kado ba volontaire bapesaka balingi ke chaque fin de mois bapesaka $60 ti sanza ya février bakosala likambo na bango ya minene mpo na nga na susi nasilisi na kombo ya tata mwana mpe tata moli mosanto amen Merci papa nengo pesinga nzela ya yambo na itinda ya papa mkonjabule papa Simo Kimbangu Kiangani oyo ezali ndenge ya pandeli yango papa atinda kingai tokende kotia libanga esika pressing to projet nyonso oyo papa apesaki na ba volontaire kimbangiste po ete esika wana projet wana ekoka kosala soki otindami na mokonzi esengeli kopesa rapport nayaki kopesa rapport ndenge esalamaki ete mwa ntinsani esalamaki kuna abandeko na biso bavolontaire likanisi ezalaki ke dans une année po ete biloko wana ekoka kosala me ntango napesi rapport epai ya papa amoni ete une année ezali mosika yango sue ya papa ezali boye na biso bavolontaire projet na biso wana ya pressing na baprojet mosusu eza wana ezala opérationnel à partir ya le 12 février oyo mbotama ya papa kisolokele projet donc wana papa alingili yango ndenge wana na yango papa asengi boye na biso bavolontaire misala esengeli ebanda na mois de juillet oyo koloba ete malgré lelo le 16 juin kasi na fin du mois chaque fin du mois pendant 6 mois volontaire nyonso apesaka $60 po ete misala wana esalama na lombango nyonso comme ça
Tant tokoya na fête na biso le 12 février, mbotama papa qui solokele complexe wana ndenge tolobeli yango ekoka kozala ya kofungama pe opérationnel. Donc précision topesi yango wana eke oyo abengami volontaire chaque fin du mois à partir du mois de juin oyo ko verser $60 chaque fin du mois on a pendant 6 mois pour être mbongo wana et permettre kotonga et sikawana. Donc koloba était à partir du mois de juillet oyo va travaux il faut ebanda ya botongi place wana abanza ike mingi ba volontaire si tozongi mais oyo tozali awa donc programme epesa melinde ya mwana epa ya yemoko papa mukonzi abule tozongi na likambo na biso ya 5 mois maso ndenge euti koloba ma awa papa ndenge afunguli likambo ya koloba ete mvengele donc cruise ekozala ya likambo tata nzambe papa mfumu longo papa dengenda na 5 mois alobelaka yango donc il a na date ya le 13 avril 1989 nini koyima yaka tango papa bafongoli soirée spirituelle misala eza kosalama ndenge misala ebandaki kosalema koyima eyaki et surtout tango papa mfumu longo papa dangenda azali koteya tango aza koteya emonani ete makambo yango kaka tozokozongela bolingo mibeko pe misala makambo yango pe kaka yango yaki koloba ete oyo nde toza kopesa bino théorie soki ezwami bapesi biso théorie fo tosuka na pratique lelo oyo boza koloba ete papa aza koloba mingi mais boko regrete ngai na ntango wana na kozala te papa bandaki kolobela makambo yango mpe tobandaki konéglige kasi sikoyo papa aza susu te ekomi na biso sikoyo mposa ndenge wana nde papa mfumu longo alobelaka yango tokolanda mwa extrait na ye wana bongo soki tokotya commentaire mosusu tokobakisa. Nobibira poko ade makambo ya kenda ngori tsusu papa tia monite solo malamu nde tolanda pratique tozwaka toujours théorie ndenge tokokandaka kalasi toujours théorie mais dans la pratique zéro badatango wana eza lisusu na tina te malamu nde bapesi biso théorie allez tosala yango application sur le champ ezali lisusu théorie te kasi ekomi pratique est-ce que misala wa ekosama nakanisi ezali pasi tovwandi mwa mikolo banda le 25 décembre tokuminaki awa tosali na biso kaka awa na nzala na esika mabe ya kovwanda na misala ebele oyo papa mfumu longo okona kobimisa papa mpe aleki na misala orke soko na prépare bino te tango koya bokokona bino te yango wana il faut te préparer bino nazoko pesa bino lakisa bokosepela ngai tôt ou tard soko papa nazali lisusu te tango papa azalaki yango wana nazali komesana na bino pamba te mokili tokotunga yango na ndenge nini tokokotinda ebende kenda kuna na zambi kenda kopesa ndakisa ndenge biso tosalaka tango liboso okomona pasi pamba te bamesani te kasi tango bamona yo ozali wana abe bango mpe miso na bango bafungwani oyo etindi papa tala na ndenge aza kosala ebisu soko tovanda kati na ndako akenda komema rapport esika ya papa tango bazali kotinda biso barapport ekokende epai ya nani epai ya papa nani
au makambo théorie etoke na pratique. Papa elebe auti koloba ao ba chiffre wana papa mfumo longo apesa kiango 3 5 15 isali 23 na 23 wana papa simokimba mkiangani alobete tozongeli a 0 banda tozongeli a 0 tozi ba pratique ebele pardon ba théorie tozi théorie mingi tango wana papa za kotinda biso bino boko sala boya à l'an 2026 tokomi siko na pratique yango toza komona lelo oyo batu na batu baza kowelela na tâche oyo papa azali kopesa biso tango toza kowelela na ba tâche oyo bapesi biso toza ya kopesa nde rapport epai ya papa oyo alobaki wana papa mfumu alongo oyo akokende na Zambi nani wana kombo nini alobaki ebende musicien oyebaki ye sikotala nanu forme papa ebende akende koteya na Zambi faki oye likanisi na bonzoto eza te mais mpona nini papa azwaki kaka exemple ya papa ebende proche faki oye azalaki proche donc ezali nde ngambo yango eza nango extrait ya moke ndenge tolandeli yango kasi papa alobi tozalaki na théorie sikoyo tokomi na pratique wana lelo yango eza komonana batu na batu ndenge baza kopesa biso devoir sikoyo batâche na biso wana tosalela yango tata mokonzi abule papa Simoki Mbangu Kiangani toloba ete banda l'an 2001 batu na batu akaboli biso misala ndenge nini tokoki kotonga Yerusalemi pe tango aza kotongisa ndenge wana ye moko aza kolakisa esika ndako boye kozala tango mpe apesi biso plan aza kolakisa biso plan bokosalela boye donc esengeli sikoyo tolanda ndenge azali kosengela biso boyende bayokanaki bazali koyokana na bapapa bango nyonso misato ngai naza nanga kapita soki atindi ngai nasali ntango akotinda ngai naye kopesa nde rapport yango esika wana biso nyonso tokoka kososola ayitinda na ye moko papa mokonzi abule papa Simoki Mbangu Kiangani asengi ngai nabenga papa Maya po tokoka kosongela likambo oyo ya mvengele oyo bakongo ya awa eza na bitabe moko babengaka mvengele toyebi yango toyebi yango nayebi toyebi yango bitika kasila kasila mpona nini kasila kaka donc mvengele wana donc eza bitabe moko donc mpona kolia yango donc omoniki eloko mosusu ya kolia eza te donc ondimi kaka olia etabe wana kasila bisila yabeke tibulaka na mwamba
ya mkuse wana kikongo mo bitabu mususu kuti zaka pasi pona ko kiza umususu babenga kamposa posa luze hizo ingeta papa kasitoma monika ngadi yakakwe zaika feti rare papa zaika rare kama mudengi kimfuzi kyakuna kakienako epwe bantu kabatoma yangalala nga mposako kabeza mbote mudila nguba wa mfunzo zinatuma fukusa misila wana soko alia ngo donc tami balega kalibu metondi oui papa moi nakomba tata mwana pe tata molimo santu papa ndenge botuni mvengele eza na kikongo ou bien malema eza na kikongo papa ndenge kaka papa lebe auti ko expliquer ezali crise moko multiforme pasi ya nzala ya ndenge na ndenge oluka eloko kolia ekozwama te yadu fois ya komela pe ekozanga yadu fois pe oza na mbongo me eloko akosomba eza te parce que na mvengele ou bien malema yadu fois biloko nyonso oyo ebotaka ebungi po yadu fois bambula pe ya malonga oyo kobotisa biloko eza te. Donc papa wana eza na ndenge ya bunzoto na ndenge ya mulimo ndenge papa elebe a expliqué crise ya makambo ya nzambe mais na ndenge ya bunzoto crise ya biloko ya kolia pasi ya kosakana kutu te nzala biloko ekozanga papa explication ya mvengele pe malema ya ngwana yango mute kotisaka bana Israël na bowumbu na Egypte nzala parce que na lopoto balobi libumu oyo ezangi eloko kolia ezalaka susu na matoyi te mutu soka liete pasi ezalaka makanisi yaka mingi. Donc explication papa yangwana tokoki kopesa yangwana bino lokola bomonaka musika boyebi makambo ezo ya liboso bozo tinda biso kolona pe kobokola parce que na kolona nde esika kolona pe kobokola esika nde tokozwila biloko oyo ya quantité ya mingi ndengo zo tinda biso tosalaka mingi kuna nde tokoki kozwila biloko oyo tokoki kosala ekonomi pe tobateli yango tango mvengele ou bien malema eye tozanga eloko akolia te eloko akomela te. Nakomba tata mwana pe molimo santu explication papa yango wana tokoki na etinda ya papa mkonzi abule papa Saidi azali balongi ka balonga de akako nzaitelangane ce qui ça na combien de couples o expliquer ba couple na ba couple ona elobi nini na kombo ya tata mwana tata Molimo Santu papa conseiller spécial ya tata Molimo Santu na pesio merci ndengo pesinga maloba
ezali nzembo ya série 56. Emilongi ke milonga diakako tukubama nzaitelangane tukubama ebiselo kabilonga diakako na uyemba kaka découplé. Emilongi ke milonga diakako tukubama kundi nzaitela. Emilongi ke milonga diakako tukubama kundi bama kubama telema nzaitelangene kuba kundi nzaitelangene ku ebiselo ebilonga diakako tukubama nkundi nzaitelangene kuba ebiselo kebilonga diakako tukubama nkundi kubama velela nzaitelangene kubama velela nzaitelangene kubama nalingala elikolo baboye bateyi bakoteya lisusu te tobongama mokili etelengani tozokumona ngo ndenge mokili etelengani tozokende na esika wana bateyi bakoteya lisusu te tokoluka makambo nzambe nani akoteya nga makambo bakoteya lisusu te ntango yango oyo bateyi bakoteya lisusu te mokili etelengani bandeko tobongama topetwama kubama velela mokili etelengani tozokumona ngo mokili etelengani mutu na mutu abongama mokili eza kochange ndenge mosusu soko bongami te pasi po crise ya makambo nzambe soko ye okoluka mutu ateya yo me tango bati baza koteya ma yo oza kokipe na yo te okomona mutu akoteya yo te okomona yesu te nzembo wana elobi ndenge wana papa conseiller spécial ya tata molimo santu na bandi na pesa explication na nzembo ndenge osenyi ngai na sisi. Merci papa bino mibale bokoki kozonga na bino papa biso totelemi wana onkombo tata mwana pe tata molimo santu. tolobaki yango avant malili ezali awa oyo toyoki tolandi toyoka tobomba tosalela tosilisi boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Bajenoye bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa tata nzambi muzola kwa se mwana itata mwanda velela munkumba se ye mwana ye tata mwanda velela ba protocole tobongisa basani présence
batata epai bamama epai. Présence. Batata epai bamama epai. Batata awa bamama awa. Présence ma maman. Ah, batata, kuna ma maman. Présence. Aïe. Honorable. Bengele. Maman Komanza. Bengele. Malema. Présence. Yoki na ngate répétition, yoki te répétition. Présence batata, présence maman. Yoko répétition, yoko ki na ngate. Présence. Angola. Ah, présence. Honorable, il est une bouille, batata, son long, on a pu se dégager. Présence. C'est là, Libon de Liasuka. Présence. C'est là, Libon de Liasuka. Tata Zamata qui va déliter. Topusana. Tokoumela te. Président ya baka topusana. Zela amen. Ok na meno na ndaku. Président ya baka topusana. Président ya baka. Quand. Moi déjà président ya ba pèlerin. Kafuma, Kakipaku, Kamason, Baweno, Bakantoya. Lelo nde lelo. Président ya Bakantoya. Awa tomoni président ya ba pèlerin. Awa tomoni président ya ba pèlerin. Buta. À comprendre les choses. Tomoni président ya ba pèlerin. Bongo ba président ya ba kanto sali wapi. Kamason, Kankipaku, Weno, Kanfuma. Tozali wapi? Tobima towela ngonga. Tolobi tokoumela te. Biso moto zo luka to mumisa. Atmosphère ezali mobulu. Ango baye bagate. Ale Kankipaku ikota déjà na terrain. Kankipaku ikota na terrain. Wana esalaka ya ba pèlerin. Kankipaku ikota na terrain déjà. Kankipaku yo wana yi. Voilà. Telema na sani no Kankipaku. Tomoni ba pèlerin, tomoni Kankipaku,
Pona, ça ni nous au télé. Eh mam. Présence. On a présence. Atiena présence ya Kanfuma. Ba président to salela tango, ba président. Awa tomoni ba pelerena kanki pako. Allez. Kama Okokipe,
pasi elingi kotika ngai te kola nzambe nanga kola kobanza na ngai te kola nzambe nanga kola kobanza na ngai te nazangi kimia nzambe nanga kolo tala likambo nanga omoi nanga nyonso kolela se kolela mokolo nini ngai nakosepela nazangi kimia nzambe nanga kolo tala likambo nanga omoi nanga nyonso kolela se kolela mokolo nini ngai nakosepela nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga te tata nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te nzambe obomolaki ndika ekopula ekomaki ekitoko nzambe obomolaki lisala esoso ekomaki ndeke okoki mpe kobomola pasi nanga ekoma esengo okoki mpe kobomola pasi nanga ekoma esengo ngai naleni ikolo mayele masilinga ngai naleni ikolo mayele masilinga ikolo mayele pasi elingi kotika ngai te lutumo ikolongana pona nini pasi elingi kotika ngai te kola nzambe nanga kola kobosana ngai te kola nzambe nanga kola kobosana ngai te nzambe nanga kobosana elikangeza ezali obese nzambe nanga kobosana elikangeza ezali obese nzambe nanga kobosana elikangeza
bonzambe landa kaka malaku myanga ngengisa mwinda moyo mabondeli yango mundu kinayo kwete olonga nalema kufanana vino elimbo ya bonzambe landa kaka malaku myanga ngengisa mwina moyo mabondeli yango mundu kinayo kwete olonga bakangama na satana esika nyonso kokende panza sango na ngai maloyembo salela talata na yo wete ofongola bato oyo bakangama na satana solo ekobikisa yo mikitisa okotomwama salamu salwa na pesi yo okokende liboso solo ekobikisa yo mikitisa okotomwama salamu salwa na pesi yo okokende liboso esika nyonso kokende panza sango na ngai maloyembo salela talata na yo wete ofongola bato. Pour la préparation, il y a mardi prochain, il y a 150 000. Voilà! Etikali ba pelere. Tozali kolo. Na komba tata mwana pe molimo santo. Ouais! Ngai papa Toto Luis Mabele. Oui! Na ye na kimbele na président ya ba pèlerin. Na ye na kimbele kele ya 150 000 francs congolais. Wow! En tout cas, toujours na si ma petit pays. Toniati bango. Tiens ce que wenu. Wenu asawa. Abandon? Wenu non partant. Wenu non partant. Ah, yo. Parmi les hommes. Voilà une récitation vraiment. Alandi consigne. Lobi toutaki na théorie lelo mutu nyonso oyo nyonso ya yekolaki fo aleka na pratique. Bajeno oye. Oye banani. Wenu.
wenu mili moko soko shomeo ya wenu parfois yango pe kimbelekela na ba comptabilité.
mitungisaka mabenini nasala kati na mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga kati na lingomba na yo nakolinga makate nakomitungisaka mabenini nasala na mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga kati na lingomba na yo nakolinga makate Lelo epesa mohini kanda tango nyonso bitumba elembo na yo oyo nasomba na mbongo te elembo na yo oyo naluka na ngomba te epesa mohini kanda lelo epesa mohini kanda tango nyonso bitumba kumbanga kambanga yomoko tambwisanga kumbanga kambanga nashala mwana na yo kumbanga kambanga tambwisanga kumbanga kambanga nashala mwana na yo yomoko yebi utalibumu ya mama na ngai yomoko Premier, pèlerin à Saliboye, pèlerin à Péchi. Bon, premier est à pèlerin. Voilà. Deuxième est à Kankipaku. Troisième est à Kanfuma. Fuma. Maçon. Suivi de Kanfuma. Quatrième, Kamason. Premier ezali deuxième ezali Kipaku troisième Kanfuma quatrième Maçon l'échec Wenu batata baganye batata baganye pona batata na bamama batata bato baganye bamama oye en tout cas mvengele kote na kote bamama Diansuka makani gokela tusamba muzola kwa seye mwana etata mwanda velela tukutondele tata nzambi foto Yesu Kristo etata mwanda velela
kuna lukunini munkhokela lumbukia unu bika ya yimankhama ye makuma sambano beto bilundu lubito kondolo bika otuvana beki mwanda bonso butuisilingi muluvuvamu utuvutulila mpe muluvuvamu muzola kwange dieto se mwana etata mwanda velila Nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata nzambi wase yontwadi tata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tuko yakwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Twende nukiambote ingeta ntinu Ngana bouger. Maledi ya siki anzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani wazala kibongo accompagné na mopesi toli waye papa André Kiangani un message accès bango mibale accès message na bango sur esengeli tu ebaete mikolo mizali koya posa ya makambo ya nzambe koya obalobi mvengele koya ekozala ya biloko ya kolia te ekozala ya biloko ya bonzoto te kasi ekozala bele ya maloba ya tata nzambe Simon Kimbangu Kiangani. Et puis, le message est allé lancer et pas y a des volontaires nyonso de partout à travers le monde. Bah, il va contribuer $60 dans chaque fin du mois pour soutenir, tout peut financer. Mais ça là, il y a centre commercial où il pose la première pierre et Salema Kibongo lobby au Mokolo lundi 15 juin 2026 à Ngombe Kinsuka à Wanankamba Yelu Selemi Yasika. Partout, c'était presque un camp officiel. On dit assura Kibongo retransmission en direct à rencontre Yamonene et Mokolo Mwalelo. Tozong sipe un grand merci na équipe technique ou soutenir biso Buzala Kakawana Tokutani lobby ndengezali bomesano na losambo ya Tongo. Ana mapamboli tosimba musala. Est-ce que musala pamba izalaka? Izalaka te. Yango ndi bakotangela biso. Oyo bino bosala. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayokia. Bino ndi bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazalaki koloba. Même eloba mana 21 eza epa na bino. Biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani. Bino ngana za pre. Oyo ezaliki bapapa balobaki te. Oye lobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te kokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa